Bandeko na ngai mingi tokanisaka eke bilembo ngwa suka ye solobaki ezaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi situ na kati ya libomba tokomi na ntango na suka bandeko tozongana yesu masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na yesu bisengo na bisengo kuna na lola tokomi na ntango na suka baninga maloba yesu alobaka ekokisami mawana baoyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi mpe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo Neko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepana bajour etoza sosola tango oyo satana yebye ke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na ser elobi na georgette wana oyebi kutu misael wana osalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo okeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati minigi mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanangi balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondanasion otei monimi tika kindoki monimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei monimi tika songisongi monimi akini eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera akomi ne kobi na ndongo sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tefe otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi
kotali sabiso ba sapato ba susu na matea ba komi kotali sabiso nde ba trife ba susu na matea ba tali sibiso bozwina bango Yesu azali mosu ya lekaki bato nyonso na bozwina se koya na Yesu atutaki tolo na bozwina yete na matea na Yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na Yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife elamba na Yesu kolata bamazatombo ezali nango nde mapamboli toboyi te kasi liboso nde baame tokanya bango nde baza na litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya baye kotala yo somi masanga ya milangwa na makaze na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola basemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpona kolongola basemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soko otali ekoti mpe na kati ya eglise etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka biloni te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebana bajoure toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki Yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo banimi ya lelo mingi bakoma kaka bafana ya mangomba bamateya ya lelo mingi ekoma kaka ya bambwakela mbote mingi na ndenge ya momesano lelo tozali le 20 avril 2017 toza na kati ya radio na bino na kati ya radio na biso www.radiotvbosembo.com toza na masolo mingi ya koloba na bino bino moko bomoni ndenge na mboka na biso tozwi video oyo ewuti na Tchimbulu oyo tomoni baza kokamata bandeko na biso na basak plastique baza kokunda bango mabulu moko na bato ya Nations Unies mpona koyebisa bino ke koboma oyo baza koboma biso baplan ezalaki concocté na Nations Unies ça veut dire que tozo kobunda na baserpent à mille têtes tozo kobunda kaka na barwande te tozo kobunda kaka na baougande te tozo kobunda kaka na baéthiopien te mais tozo kobunda na badonneur d'ordre mpo na approvisionnement ya bamatière première na biso bamatière première na biso oyo tomoni ezalaki liboso batozoloba toza na baminere diamant or cobalt manganèse tetet lelo tokoma na bakolombo tantalite tokoma na balushite tokomi lelo oyo nenge nzambe apesi biso mwa maloba toloba lelo oyo tokomi na babois babengaka babois rouge bois rouge oyo bauti kokanga 500 camions rempli ya babois rouge ezokokende na frontière bakangi yango na Zambie bakangaki yango na Zambie 500 camions ya bois rouge destination Chine. Bino bo yebi ke croissance économique et économie mondiale ekoma na Chine. Sikoyo ba chinois balingaka ba bois rouge, ba chinois balingaka ba biloko yo ba corne ya rhinocéros puisque ba kokota ba bomi rhinocéros bazuka ka corne po ezana ba biloko na ba bien fait na bango millénaire ya bakutimi na bango buzoba ba chinois balingaka ba hippocampe ba chinois balingaka ba biloko nyonso ba nyama na biso ba bengaka ba pangolin nyama ya zakana be kaiwana na Chine ezaka soko zana poso nyama wana ekopesa chance pona vie na yo kwa ba chinois baza versé na ba buzoba wana ba koma kuluka ba pangolin na bazamba na biso kuluka ba bois noir ba bois rouge lelo ekomi bois rouge ba sokoli mboka oyo babengi katanga
Bomoni moto yo babengi Kazembe. Kazembe oyazaki gouverneur ayaki ko remplacer Moïse Soriano. Kazembe le ayaki ya lobinga na ye awa po na sokola incompétence ya Moïse na sokola mboko yo po batindingai ndenge Moïse asali soki 15 ans awa mais na moni eloko te. Ye pa kotaki akotaki na danse. Mais na danse akotaki wana a ebite ke o katanga wana po ba pasola katanga na biso kuma misato. O katanga wana ezayi esika oyo ba mituka nyonso tu ekendaka na nzela kasumbalesa oyo ezaka plus de 1500 camions ya ba minere ebimaka na nzela ya kasumbalesa tous les jours sans contrôle boye ba ke ba minere nyonso tu ezaka na mboka na biso na katanga eza ba minere moko radioactif radioactivité ngi kolobake ba minere oyo ezobima kuna ba cobalt ba cuivre makamo nyonso tu soko sala nango qui ozana ba to ezana to moko ya nocivité ya santé ya moto. Ça veut dire que ba minere wana ba manipula kango, il faut bozana ba gants, il faut bozana ba protection, il faut bozana ba bloc ebele pour ezana ba minere ya pamba pamba te. Donc 80% ba minere ezaka kuna ezaka na radioactivité moko élevée et puis ba répercussion nango ezaka sur la population. Ça veut dire que lokola ba cahier de charges ezaka te na ba compagnie na biso minière soki baye kotoka ba mini na bango ba toboli mabulu partout soki mbule beti mabulu wana etondi ba mayi population aya kozwa mayi wana baza komela okomona bana baza kobota mantoto mala moté population aza kosouffrir makam mala moté et puis plus de 1500 camions oyo bimaka tous les jours na ba minéré wana ezaka kontrolé te puis ezalaka estampillé ba bignon estampillé présidence de la république mama sifa sisi allez, oyo ya Jeannette, oyo ya Moïse Katumbi, oyo ya Boye, oyo ya Boye. Donc, les akablok, moko ebi makana mboka na biso, sans douane, sans rien. Entre temps, na mboka na biso kuna, soko bokei na Beni, bokei na Lubero, bokei na frontière, ba Bunangana, bokei kuna, ba petit porteur, ba avion, ekwe ya kawana, eye kozwa ba kolta, kolombo, tantali, tuwana, ezo kome mango, po par sac, ba futa $50, pourtant, ba sac wana, les guerres en apporte comme à 3000, 4000 dollars. Donc, baza ko s'approvisionner, puisque biso zana approvisionnement, tous en a ben industrie transformation, tous en a ben industrie koutou, ya semi-transformation exacte, même ya ko récupération à déchets exacte. Donc, tous en a kat ya système moko prédateur. Prédateur, ça veut dire que baza ko yiba biso to kota la, to kola bazoba. Puisque corruption, foutikuna, kanambe, non seulement. Aza lokola directeur ya société moko en faillite, ça veut dire que ma kamono son boka, eza ba passeport au boyo kiawa. Ke ba passeport, eze komi $285, or ba $65 kakam te kota na kesa l'état, ma kamono so tou ya mboka na biso, eza ba timbre fiscaux, eza la nyon so tou, eza la même ba boukwa lopango, nyon so tou, eza l na maboko ya kanambe. Aza lokola parrain, oyo ke makamono se sa malamboka ke trafic ezo sa malamboka e dépassaye donc ba komi na politique ya ko yiba sans contrôle ça veut dire que e komi mboka ezo kende a volo yango monike na kati ya pasi wana tozana ba politiciens corrompus tozana ba politiciens moko ya ba salité tozana ba ba politiciens moko ya ba zoba tozana ba politiciens ya mabumu tout ça là bas pasteur pe ya mabou tout le monde qui missionne surtout tango bato baya kawa na Janval ah papa ngwanda ya linga kako sangala na bato te ye azala kaka ka ifo perso ye asala kana mobutu ye azana biswawa 20 ans atika mwasi atika bana ye azoko bundela mboka ye azwa ni compromission ni ba compromettre ni rien. Mais bango musala bango ko focaliser po ye azali moto azo ko empêcher bango ba sala ba cop na bango to moni ba politiciens yo surtout awa lelo ba bengana ki moto tibala lelo yo matungulo lelo yo ba kapita lelo yo to moni nani oyo lisanga bonganga lelo yo bango yo surtout ba to ko défiler na butu po bango ba ki na 4 minuit et 4 du matin
bakotaka na ba catch tomoni ba politique na bango a salité to tout comme on a wa moto yo déjà balobina koza sous premier ministre était abimisi loi oh à partir d'aujourd'hui nous allons réintroduire les véhicules de plus de 10 ans même des véhicules de plus de 20 ans parce que ça a pénalisé notre économie. Vous savez, dans les Bas-Congo, les gens là-bas vivaient de ça. Mais la douane dans les Bas-Congo, là, la douane est dirigée par des Rwandais Rugwiza. Et puis la douane au Bas-Congo, dans les Bas-Congo, dans les Bas-Congo, ils allient et ils ont deux sortes. Soit les Congolais, ils ont un guichet dans eux. Soit les Rwandais, ils ont un guichet dans eux. Douane bazoba dans le Bas-Congo, ma camion surtout, et la frontière na Bunangana, frontière rwandaise a dit, et a gardé par les Ougandais, na mboka Bunangana, ba village nous surtout, vendre à Pembe Nwana, baliaka shilingi Ougandais, baliaka na bango ba franc congolais. Et à la Nagizeni, et à la Nagoma, kuna la Nicolo, ba population baliaka na bango ya Rwanda, baliaka na bango on a bisoté. Donc mboka na biso, et à la Nagoma contrôlé. Mboka na biso ezana ngo dirigeté mboka na biso et combien un navire fou ezoko tepa avant izinda nyoso na ba politiciens corrompus tozo komona moto yo to monia wa na kombo ya Chilombo oyo avant kende a kosiba na bobima et puis a sali vidéo moko boye basali alors a commis na Twitter oui j'ai vu défiler sur les réseaux sociaux les gens qui voulaient dire que je serai pas là mais je vous rassure demain je suis là-bas avec je vais marcher avec mon peuple comme ça je pourrai couper tous ces gens qui veulent nuire à notre mouvement moi je serai là donc on est motongo ça a tiola kina esa kimakina. Bozobo eza na kati ya mboka moto akimaki akei na Ethiopie. Oh non, nake na Addis Abeba parce que c'était d'urgence. Nzoka akindaki na Marrakech kokutana na Soriano. Bozonga zongi ale, kaka na biloko na bango ba propaganda. Oh oui, bayambinga na 300 000 personnes. Nzoka bayambaki pas plus de 5 000 personnes. Et puis, Batmoussou va comme, tu sais, Lupemba, papa na ye, botala. Donc, il y a un bâtiment qui est dans le monde. Donc, il y a un bâtiment qui est dans le monde. Les gens qui sont dans le monde, ils sont dans le monde. Wana kotika nokolo kobuta kolobango basololaka na bango na tibala tibala za mtu na bango badi bangazaki mtu na bango donc makambo nyo so ba politicien oyo ekoi na mai yango toki kulutu na psono ngwa nda pesi bango chance ya suka, ça veut dire baya babima na parlement soki baza mibali soki baza basi ya Congo oyo to tinda bango bakotaki na parlement ezali ba institution na biso civile et militaire ezali par terre et komi obsolete technique koloba mais c'est ici la date na bango expiration c'est ici là siko baza ko diembela soki baza ba to solo ba kende koloba ke biso to ko siéger na biso li susuté parce que Fayulu alobaki si le président Kabila ne quitte pas le pouvoir moi je vais plus siéger dit le loi zolo bango li susuté donc to komi na kati ya soni yango na ebité li oya voilà à boire les bango ceux qui bakozwa mais bakozwa te na kuba na kupesa mbote mingi na mama na biso mose kalimba ya la dame de fer lobi emission a bien kitoko banalize na biloko saki na noko na ngai makengo yango kakeza kaka na ba suite ya banalize wana tozo ko continuer mama moseka ya yo yango yo na libota mobimba mama na biso Bernadette Mukolo kuna Afrique du Sud na libota mobimba mama na biso Pierrette maman la biso Geneviève, maman la biso Antoinette, kuna na Afrique du Sud, bana basi ba komiko punda, eza esengo mingi. Mbote mingi na yana na Salama, na libota mobimba, mbote mingi na Sandra, na libota mobimba, mbote mingi na noko na biso Géry, na libota mobimba, mbote mingi na docteur na biso Robert Anka, na libota mobimba, mbote mingi na docteur Dodoni, na libota mobimba, mbote mingi na noko na biso prophète Benoni na libota mobimba mbote mingi na commandant Lwaboshi mutoto ya Kivu le Kivusien na libota mobimba mbote mingi na président Makengo na libota mobimba mbote mingi na noko na biso Lokobutu na libota mobimba
moto mingi na mnoko na ngai mbonga watata na libota mobimba moto mingi na Chilo Jova na Bert Limbaya na Isabelle Kongolo na Potomac na Jenine na Axel na Ariel na Dal Washington na Fef na Jose na Hope na Chelsea na Chimène Kiala na Anne Marie Maluka moto mingi na mama na biso candidat au keke wa simbele biso ba information vraiment ezay singo mingi moto mingi na mama na biso mbanda na bana sika bazali Bote mingi na kulutono ngwanda asengi bango ke bala kisaki kibomo tona bango bala kisata la lokola mwana oyo azoba babenga ka mwana kisombe alobina bato soki passeport na biso komi cher boye bake c'est cher parce que notre pays est grand nous sommes le deuxième plus grand pays en Afrique après Soudan côté après kaka comme deuxième pays plus grand et on moi passeport na ce commissaire buso pa wa landi buso pa papa na qui sont qui a comme ici à lobaka soki vous êtes des adultes hein il faut montrer votre adulteur donc ezala qui vous aura mingi kuluto ndongwanda yo pesi bango o bakeli bango lisusu moi babenga ka obakeli bango opo bimisa bango na bobungi o bazali ba bima na parlement ba lakisa ke wi bazo bungela congolais ba lakisa ke wi baza kokwela na ba poste te po bango no surtout bazo kenena butu butu lokola ba mpuku butu butu lokola ba nyau wo ya mwindu biso ba makaba na mike na butu so moni mwana nyau wa mwindu bangaka bango nyoso bazo luka ba poste donc ba bima kuna ba lakisa ke wi biso tozo kobundela mboka na pesi maloba na noko na ngai makengo. Merci Migi Noko. Tongo tani na ndengo pesinga maloba na kosenga d'abord bolimisi na bana ya Congo lobi omuni emission to sala kina mama moseka to pesiki bambo tete to sala ki vema na emotion ya discours patriotique ya mokonzi mais bozwa mbote esikan plasion sou bozali Andera bon misere no kene volume na lombango ko pesa mama musika limba ya la dame de fer superflic mbote mingi mama bena mama Pierre de mama Jenine en Afrique yangeli bozo mbote docteur aka ozo mbote docteur de Denis ozo mbote noko loko but ozo mbote prophète Nabiso Benoni ozo mbote mikolo otoyokiote tuibike misala ezali mingi mais soki nzo ambassade sikaka okotela biso ata lelo mboto mingi na papa Jerry mokolo masese na yo pesaka biso eningisaka biso moto papa Jerry tozo na besoin masese na yo nakopesa mboto na Eric Salongo za mboto mingi tozozela yo kota nakopesa mboto na okito fai per double mbote nakupesa Jean-Jacques Eyenga na kati ya Dinak mbote mingi nakupesa Julie Makiese la belle rose mutema ya Jean-Jacques Eyenga na kati ya Dinak ozo mbote mingi nakupesa mbote na bana ya Pareko esika nyonso bozali boyika mpiko tolanda kaka direction ya papa Honoré Ngwanda mbote na nga pe ekendaka na bakontinu nyonso ya Pareko esika nyonso bozali bozwa mbote patriotique euti pa ya ndeko na bino natali pe kabinet ya mokonzi na kobosa bango te oyo ekambami na mama Candide Okeke bozwa mbote mingi mbote na nga toujours ekendaka pa ya sentinele patriotique papa maloba alobaki lobi tolandi yo na bokebi na biso bana oyo tozo na conscience patriotique epesa ki biso mawa mingi ya komona buzoba ya bandeko na biso bazali kotekisa mboka mpona mabumu na bango elobaki mama mosika lobi eske bazokanisa avenir ya bana na bango tokosala bango ndenge basalaki bato ya Hitler okoma na mbula nini ata 100 ans ata nayebi te tokojije bino papa ozwa mbote mingi esika ozali nzambe abatela yo okontinue toujours koyebisa biso baverité po bana oloba banda
ma vérité nous obimisera papa de l'homme de ta route à Tembi. Zamba Batelayo, à peso Bouania, à peso Makasi, à peso Sande, tout ça, il a besoin de nous. On peut s'en botte, dans le moment où on a un bain dans le bacoco, et ce que nous sommes allés, nous sommes ensemble. Nous avons dit que nous avons été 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 ya combat to yeba peke MONUSCO e ya kite po na biso MONUSCO a protéger ata ngungite a protéger de l'autre côté to sala nyoso to e déstabiliser chaîne ya provisionnement ya ba minerai chaîne ya provisionnement ya ba bois rouge ba bois noir chaîne ya provisionnement nyoso tout ya biloko ya mboka na biso soki to sali makasi to déstabiliser ngo na ba marche awa. Donc, il y a une société qui est en train de se faire. Il y a une société qui est en train de se faire. Il y a une société qui est en train de se faire. Il y a une chaîne de provisionnement, il y a des minéraux, il y a des choses. Il y a un thème. Merci, merci, Nokonangai. Avant de continuer le thème, je vais vous donner un discours de papa Honoré Nguanda. Bana mboka lelo emunani na miso muta ko chete mbete oya ko chete mbé en tout cas azali inconscient alingi mboka wana te papa Honoré abimisi ba vérité moko abana ko bimisi ba vérité depuis 2001 alemba kate pona bolingo ya mboka. Azoye bisabi no ba vérité, libota la bande kolanga to sala buta la lobby à s'adresser à une classe soi-disant classe politique. Atali si bango ndenge makamozo kinipe ndenge bino donc classe politique bino bino bozu likande occupation wana et telema. Soki bozo souci à pas mboka. Botika ko sara biloko ba ville morte la kisi non da kisa yo sara ville morte na mboko za occupé mboko za kufa on se ko pénaliser mama oyo ala buka na tongo atika ta ndunda po ba na ibalia to sara besoin ville morte de mais bon démissionner bo cela institution morte ce que bino ba na mboko bo démissionner ba rwandé wana ba ko kima. Mais le coup la bino. Bonjour mon akake, non occupation ofanda, boye bargé, libération mboka ici comme pemini. L'habitant ngoyo ressent ba pardon, pardon aux alati. Ngonga yangoyo. Papa on aurait pas subi une chance. Bon cela, mais institution morte. Bon démissionner et en parlement na Sénat. Mais c'est une nyoso. Bon démissionner. Ngonga e koki. Poto kukuti kate mbuka na biso. Mbuko yo mnene loko ya Kongo. Eko maloko la ekunde. Eko maloko la ba bolele. Bacha biso nisu ba bolele. Monde entier baso sika biso. Pona bino klasi politiki. Ba diskur na bino obeta kawana. Nga ba ango tujuo. Bo mirana ko lupa na ningala. Pa ba verite na bino. Pour français, mais bon, le baka, mutation a fait un fond du village à Royo Kangote. Il y a un zo, ba français, utilisé par Macron, économique, par Nini. Donc, mutuana se comprendre pour ce que ça va. Bon, mais c'est ni Kokosa Nabino et Souki. Kokosa Nabino et Souki. Kanda ya banambo que zo mata. Tokuko tike la binote. Tout le monde a dit que le binoté, pendant que le binoté est bonjour, le binoté est là. Bonjour, le binoté est là.
Où est le sort de la population? Oh, Mboka Soki, ils ont la peuple, ils ont Mboka Ate. Mais tant que j'ai un peuple, bah, on se va courir la tikéo, tout le cato, tout le cato, non, bah, qu'on mandate Batou. Batou va mandater Bango. Vous êtes de mandataire, pardon. Bat, qui nous dit non? Bon, le bélabissé dans le Parlement, bon, le bélabissé dans le Sénat, dans l'institution, bon, le cas, vina bissé et bonga. Tout ça, harmonie, mon Mboka et bonga. Tout ça, la unité, n'est pas bon pour t'attiquer les abissos. Mais bino, les loyaux, bonjour, nous avons détruit l'unité, papa Mabouta, qui n'a qu'à t'y en boca, Bouta, wapi. Ma débat, il s'est lancé, tout le monde, mon con, oh, et bon, parce que vous soutenez l'occupation, Bouta, wapi, si vous êtes vrai Congolais ou pas. Si vous êtes vrai Congolais, au contraire, pas si, oh, population sur le monde, courante, maïté, soins de santé, classe malamouté, couleur malamouté, pendant plus de 20 ans d'occupation, bilibo golimbongo, ba miette en bogoli, bozumonake, boniati peuple, chilombalobaki, soki kabila à la décile 19, akoniatabiso, ok, y a y a un mot, y a un mot, y a un mot, y a Lobby dans le bâtiment, on a dit, hé, bon, t'as la bataille. Pourquoi il mettait à couvrir un continu contre Toubaraka? Tu sais que du président. Bah, vous comprenez ce que vous parlez, vous continuez. Tu sais que du héros. Asa, héros, t'es. Azali, héros, t'es. Tu es un héros, le Mumba. Ou Abundara Mboka. Tu sais que tu as Tekimboka. Tu as Tchemaï dans mon côté. A Tekamboka depuis Kala. Tala héritage, c'est-à-dire que l'épisode dit, côté Kamboka n'a pas ya. Moi, je suis là, le cas qui est, papa, qui s'est gâté, c'est seulement, il est politique quand même, le président. Bon, vous avez compris, moi, je suis là, il y a un qui est. Dans l'élection de 2011. Et puis, il y a un mot qui est très sérieusement dans la Kounaé. Oh, quelle démagogie. À ça, à prêter sérieusement à ça, la Nîmes. À ça, le gouvernement Nîmes. Mais bino ba na mboka, bouge la biyamba yamba moko, na ko comprendre en goté. Ki na mouya le lobo so sou la te. Njela wana yi de pes familial wana, e zali njela li boulou. Bazou mbongo pa yi politika nambe, bazou mbongo pa yi mozika tumbi, bazou bo mamboka. Bon, le balai, le côté, ça lui contre, il devait. Non. Toujours, c'est le comportement politique qui n'a pas en haut. Kasi, motu, il y a ça, il y a papa, il y a bateau, coco, il y a bateau, le barbe, il y a bateau, il y a bateau. A tiki, moi, si n'a pas nanaye, prends la coupe, on dit la mboka. A zoom, ça, il y a une vérité, bon, il y a une maté. Le lieu, nous, on a retourné tani, dans mon soussou. Mutu moko na otanga kumbuni pona pisa mpifuna ite. Azole ba, botika, bangwandise, botika batisekediste, botika, soki ba kanambiste. E kamu singe pesi nga mawanga bi Kongole, aza mutema mabe. Paske tango yo, apre diskour ya papa ondo yongwanda, azole ba, oh, botika bangwandise, balider na bino, bakosa na makambu susu, ata na mabe bino yongundim. Me papa onore banda a banda. Ma belle-mère, il y a ça là. Et bisous de ton arrêt pour un discours patriotique. Quand toi tu parles d'esprit patriotique, papa Honoré a l'air d'un discours patriotique. T'en as dans l'idée, mon co, à le bal, le roi, papa Honoré Mouat. Bandeko, sans besoin de me rebattre, bon, tu as distrait le bâton, le roi a vidéo, comment la porte, le roi a mis tâté. Bon, quand on a mis mon abino. Mais le peuple congolais a télémi à l'ingé à soukola mbokanaï. Boutique à la pisse à discours. N'azoukou maloba. Merci Mingi. Batiki la pisse maloba wana. Mais moutambou, koulouto norengwanda pesi bango. Na ebite soka kozwata politicien moko. Loko la ba papa nanga boboli kolo konga.
Oyo biso to na poto na 1980 ya azala kaka kunda premier ministre oyo aza siko na senat est-ce que akotika place aliaka kuna po aloba kinga na kozala na bimisenater ye na ba yeodia ye na balunda bululu oyo bazo kolia kuna ofele na senat donc eza mwa mawa ke nayebi te soki politicien nini oyo akoloba ke no na kokende te kosiege parce que tokomi na illégalité illégitimité. Donc, c'est à moi mort. Donc, on a coupé ça, président Nabisopé, Lokobout, la question Maloba. Bonsoir, Papa Tongo et Tani. Bonsoir, Ndeko Nanga, Makengo. Et bonsoir, Ndeko Oyobazoko Landa Biso. Na kote libino na lombango, pambate, na kambo Oyo, tozo mona na Congo, to komi komi tuna, soki vraiment, batu, tozo na bango, baza batuto, baza banyama. Meyambo teto kota na mboko ali kambo, to sala ndenge to mesana ko sala ya kopesa mbote na bandeko na biso, na ba oya biso to lingaka, pe ba oyo ba lingaka Kongo. Po biso to yaka awa, kaka po na bolingo ya Kongo, pe bolingo ya bandeko na biso ba Kongole. Na kobanda liboso kopesa mbote mingi na papa na biso oyo nga na benga kale demineur, na benga kele demineur pambate, Papa Atondi Bwanya. Zela nyo sotoleki, ndeko nanga Makengo, ndeko nanga Papa Tongwe Tani, bomoni tozo koleka, malembe, malembe, mais sûrement, pona nini, liboso na biso, toza na mwinda. Pona nini, liboso na biso, toza na balise. Pona nini, liboso na biso, demineur azali. Ba oyo bozo komona bazo kosesenga na ti lelo eza pona bazangi GPS eza pona bazangi mwinda eza pona bazangi mukambi papa oyo lelo totanga lisumi bute po eleki mingi alakisi bolingo ya bana mbok bolingo ya ba Kongole à la Kisi Bolingwa Congo. En dépit de tout, papa, Azaka Kana Bandekonae, Ola Kisa Bandekonae, Ndenge Nini, Tosala, Tobima, na pasi oyo, Tozali. Tango na zoko yoka, ozo tanga ba papa Boboliko, ezoko pesa mawa, ole pesa kande, ezo pesa mawa. Quelqu'un qui fut syndicaliste, quelqu'un qui fut premier ministre, quelqu'un qui fut président du parlement, botala comportement, wana ezaka exemple, botala comportement naé, il s'accroche na ba pouvoir kakapona li boum, c'est honteux. Batumusu bazanga soni, batumba soni, baliana kwanga. Ya mwana bozo komona, ata azo komona batu bazo kufa, ata azo komona mabe, ata azo komona salite pembe ni na ye. Lokola libumu na ye mute gidaka. Baka muna ye, libumu na ye mute gidaka. Reflexion na ye, libumu na ye mute gidaka. Comportement na ye, azo tala kaka, atondisa libumu. Papa, merci mingi. Na nyoso sozo sala pona bana Kongo, pe pona Kongo, na yo, na fami na yo, nzambe abatela, nzambe pe akosunga, pambate, oyo nyoso aza, pembe ni na ye, nzambe asungaka. Yo, olata, bonzambe, nandenge ke olata verite, or verite, eza atribu ya nzambe. Na kopeta li sumbote mingi na biro na emu bimba oyu, bazo kosala ete, mitumba na biso partout, eza diffuse partout, ezo koyoka na, pe etikali kaka na ideoloji moko. Verite sur verite. Na kopeta mbote li susu, na bakonzi nanga nyoswa pareko,
pe baninga nanga ya pareko oyo tobundaka na bango na mboka oyo nga nazali oyo nazokoloba na bango merci mingi pambate jeunesse ya lelo tozokomona ndenge bakomi bato moko sans repère bato moko bakomi koko bandimi amiteka ateka bomoto na ye pour des miettes alors que bandeko nanga pareko bana pareko bandimi lokola kulutu na bango papa na bango mokami na bango azokosala sacrifice pona yete pona bato nyonso bango pe balati esprit wana basala sacrifice pona bango te pona bandeko na bango bakongole pe pona Congo Congo mboka oyo tozwa na koko na biso batikela biso en héritage to biso pe to tikela bana na biso na héritage ngai na koki lelo ko se prévaloir te sur Congo na teka mwa mabele ya Mbobero po eza mboka na ngai parce que na loba Mbobero lokola eza mboka na ngai na koko teka ngo to na teka nda mabele ya kitona po eza mboka na ngai eza mboka ya Congolais nyonso eza mboka ya Congolais nyonso na kopesa lisusu mbote mingi na bandeko na ngai nyonso ba résistant na ba oyo ba rejoindre biso lelo na ba oyo ba rejoindre biso kala ma eloko makasi eza te o rejoindre lelo to lobi to après mikolo boni eloko makasi eza nde okoma conscient ke mboka wana eza ya yo lelo bandeko na yo ya Chimbulu bazomona pasi bandeko na yo ya Mbujimayi bazomona pasi bandeko na yo ya Mbandaka bazomona pasi pe mboka na yo ekomi nango oyo tokobenga ndenge toyandai koloba ntango toyaki bana mike poto madusu na madusu olingi okoti ya ofele wenze oyo boto nyonso alingi akoti ya ofele soni oyo bana Congo tolati tokoki koloba biso ba résistant tozokotambola moto likolo tolati soni tolati soni pona nini parce qu'il y a une poignée de gens parmi nous parmi ba congolais oyo bazoko tambola bolumbu devant mokili mobimba bazangi bomoto devant mokili mobimba yango bandeko ba résistant vous êtes à féliciter mais ezaka pasi parmi biso bato mosusu batambolaka Motaka totika bango. Il faut to redoubler d'efforts. To latisa bango bilamba. Soki baboyi to kangi bango bato maboma to tie bango minyololo ndenge bachaka pona bazonga bato. Na kopesa mbote mingi lisusu na bandeko nanga nyonso ya ba radio patriotique nyonso ba animateur ba radio patriotique pambate Mosala oyo bozoko sala ba tata ba mama Nzambe ye moko akopesa bino litomba Botala lelo bokoyoka moto ndenge papa Makengo otu koloba aleki na ba video azoganga na tango bokoloba bosolola na ye na pembeni azoloba le pays otokipo ozoko mituna yo moto to nyama Tango azokoloba le pays est occupé atana kobatama ezali musala oyo badeko nanga nyonso ba radio patriotique bosale courage oto sokoyoka lelo bana ya Congo mingi bakomi koloba notre pays est occupé na poisa eza musala oyo bosale tina fin fond ya walungu partout na Congo bato nyonso bayebi ke mboka eza na mobulu mboka eza na pasi
pe ba yebi ba nani bazo ko tika ko sala ke lelo tokoma la rize ya mokili mobimba baza ba otu zo ko benga ba politicien baza ba o ba tozo ko benga ba élite terni ou des élites ternes po élite za mwinda na bango bazali attaque qui font Sony ou ba kongo ba benga ka minda oyo et ba te kaka nangona ba wendi baza yango te bango baza molili. Enfin, la coupe ça, la Congolais nyonso oyo balingaka mboka na bango mbote mingi pe la ko yebisa na bango ke bandeko oyo kweli biso na Congo bo banga te bo lemba te ezali motif to raison to lobake nzambe afungoli biso misu nzambe alakisi biso ke et loko na pesa kibino ya monene c'est-à-dire Congo bo mérité na yango tozwa ki Congo eloko pamba tozwa ki Congo mboka ya pamba le loto moni valeur à Congo papa nanga tongo etani okoki ko s'imaginer 500 camions. Okoko s'imagine yo moko, molongo ya 500 camions. So ki tolobi camion moko, ezana 30 mètres. C'est-à-dire, 500 camions, esali 15 000 mètres. 15 kilomètres ya camion, oyo, etoni na mabaya. Ça vous dit quelque chose? Ezoko bima na mboka moto ayebi bato nyonso ba moni yango bazoko loba rien. Il y a pas longtemps avant 500 camions na port ya Anvers Green Piste et Kangi ba bateau na banzete oyo Green Piste a commis banzete ya moyibi et outi Congo. Ce qui congolais nyoso a kolobate et kozala difficile ba oyo ba mibengaka baza ba élite ba oyo ba mibengaka baza ba politique oyo bazo komona ndenge ba mboka kufa na nzala ba oyo bazo komona ndenge bandeko na bango bazo ko vivre sans hôpital sans école. Bana ba komi kolia na délestage atata muto zalaka na dictature papa nanga makengo to koma ka la situation oyo ba vani na bango esengo na bango ki akoma premier ministre ki azwa boyi et loko etikali na mito na bango kaka libumu na bango alors soki muto akomi ko kanisa kaka na libumu na ye akomi nani? Akomi nyama. Bawana, bakomi ba nyama. Yango okomona motoneti Félix tongo midi po kwa makelele bazo kocha. Me, bozo mituna asali nini oyo makelele bazo kocha. Eloko nini azoko mérité pona bakomi se na place wana soko tuni bango bayebite kaka Félix oko mosusu nde bochay premier ministre parce que papa naye abundaka mingi or le loto yebike papa naye abundaka te papa naye travailler rôle naye ezala ki ako distraire peuple alors bachay premier ministre le corps à papa n'a pas distrait le peuple. Ah non. Lobby a fingaki awa. Lobby a fingaki Bruno Tshibala. A fingaki camarade n'a motema badibanga.
parce que Badi Bangasoki a comment le lona Kinshasa député, c'est parce que Félix Moutou a tiré la liste à UDPS. C'est Félix qui l'a présenté à son père, c'est Félix qui le soutenait. Badi Banga, ayaka bien mon côté. Et non seulement ça, Bruno Tshibala, Oyo, a fini à Sissi Loposo. Mais l'élon à 12h46. Nazanga mon côté, batou ebele, batangi yango na barez, na, une box, batangi yango. Pe, baye, na l'élon à 12h46, Félix a rencontré qui? Bruno Tshibala à Katimini. A kende ko sa la nini? Pourquoi ma kamoune n'y a so kaka l'okuta, l'okuta, l'okuta? Il n'y a pas que lui, hein? Il n'y a pas que lui. Ba Matungulu, ba Gabriel Mokia, ba Kendeki, ba bango ba Kendeki na poisa. Comme d'habitude, bango ba Kendeki, le kola mi bali ba lobi, tokei, biso, comme on a biso, ma boum. Toko continue, ko sa le la, ma boum. Mais pourquoi yé azo ko kosa? A Kendeke, na kobatama. Na mona moto na vinaye a tche lo kuta lo kola drapote neti Félix. Mingi bakoloba to ba oyo mituezo sa la te bakoloba. C'est une fixation. Oui! C'est une fixation. Nana kobwa nga na te. Et sa fixation. Parce que bozo komona rôle néfaste mwana wana azo kosala na Kongote. Bozo komona rôle amabe famille wana e joué na Kongote. Kosabana batu, kosabana batu, kosabana batu. Tissu économique ya Zaïre et baby du kolo ya le kuta ya tatanaye. Kosabana batu, to komi occupé suite ya affaiblissement ya régime ya Mobutu na embargo oyo bayaki nango na lokuta na bango. Baye na lokuta liboso na 1990, massacre ya étudiant, oh le lotomo ya étudiant, ya Lubumbashi, oh le toyo ko yeba vérité que c'était un vaste mensonge. Toujours Tshisekedi. Nanonande, ceux qui otuni ba passe, ba abe oyo ba sala marche avec ba chrétien otuni bango osololi na bango, ba koye bisayo, bisano nini, ezala ki na katiwana, ndenge nini ba kosaki, ba ke kozabi bembe, na mama emo. Ba mimi bango, ba tu ba kufaki, boye. Nyon so ane sala kinini, Kongo e koma faible sur tout le plan, bango na ba kote la biso, comme dans du beurre. A affaiblir armée. Boyoki, e lobeli ya mwana na ye. Pona komona ke, mingi azo koloba, ma kambalo kuta. E lobeli ya mwana na ye, ye moko. Aloba nini? Aloba, Mikolo, ce qui l'obit, ce qui avant-hier, Katumbi, Akoki Koloba Naeti, Akoki Kozala, Vassalia, Katumbi, parce que Akola Malamu, Atambola na ba voiture ya kitoko, Akota na banda kwa kitoko, banda kuwana, ba voiture wana, Atambola ka na régime nini. Atambola ka na régime nini. Régime au papa n'a pas président. To régime au papa n'a pas commené. Régné. A tambola na régime Oyo. Ba koma ko finga. Ba koma ko diabolise ke. Mobutu a bomambo kame. Qui ont profité na régime wana lokola e bango? Nani a profité na régime wana lokola bango? Soka kota ba pale. Parce que Mobutu président a pesa ki papa na bango ba avantage. Soka tambola na ba voiture kitoko parce que Mobutu a travaillé na papa na bango a pesa ki ba avantage.
soka kende poto liboso ya Katumbi, c'est parce que Mobutu apesaka papa na bango bavantage yango bakende poto. Tango bango bazo kende poto, ba Congolais mususu bana na bango bazalaka na Congo, hein. Bana bango bazalaka na Congo, hein. Bazalaki kotanga. Ba finga Mobutu, lokola bango ba finga Mobutu bwete. Ba kosela Mobutu makambo, lokola bango ba kosela o moni ke lokuta na bango ezoko bima tongo midi pokwa. Ya bango ekomi sika sikoyo ne seconde nature. Ba tolobaki le mensonge passe, la vérité reste. Bozoko mona ke bango moko ezoko bima na poisa. Alobaki akokunda papa na ete pona likambo ya régime Badibanga. Mais Badibanga longo ete. Wapi ebembango? Wapi ebembango? Okoma kokamata kokanga ebembe ya tata botio pona ba ville d'intérêt, il faut à la noki. En tout cas, la culture na biso congolaise, il faut à la ndoki. Lelo lisusu akoloba makamu ya lokuta. Pona nini? Parce que toza na Congo na bandeko mingi bakomi kotambola bakolonikolo mutonase. Et façon à bango à kotambola, malheureusement, est commis qu'on s'est répercuté dans la société. Biso peut tambola makolikolo, motonase, biso tokozala na bango vigilant. Moto ya su koloba na biso teke, oh tribalisme, oh ni, oui, tondimi. Ceux qui pona ko dénoncer bino, ceux qui pona ton lacto bimisa bino na poisa. Le collabo si votikali ki konka, toko sala yango. Kongo wana, eza ya binote, Kongo eza ya bisonyos. Papa Makengo, papa Tongo etani, botala, raisonnement ya bato, kindoki ya mot ya bato. 80 millions de Congolais, oyu. Le 21, janvier, baza toujours, depuis ce jour-là, baza ko loba kaka li loba moko. C'est fini. Ce régime doit partir. Bango, oyo, na lokuta na bango ba lobaka. D'abord le peuple, na lokuta na bango, d'abord le peuple, bango, ba ke ko engagé. Destin ya mboka mobimba pona mabumu na bango. Nani atindaki bango bakende kuangaje destin ya mboka mobimba? Nani ayebisi bango ke Kongo wana ya bango? Nani ayebisaka bango ke Kongo wana ya bango? Mutu moko ayebisaka bango te ke Kongo ya bango pona bakende kusala na kamandengo wana. Basalaki yango parce que bakonsidera ba Congolais te. Ma considéra bisoté. Bisopé, dans un attend, il y a qu'on considéré bangoté. Ok, ne quoi engager destin à pays moubimba. Bawanga na makambo kapika à l'obakit. Bawanga na makambo kapika à l'obaki. Et Zaka kayemo kapika te. Ne kola biso mousso MLC. Mbondi wa mbondi. A outa ki koloba yango. Aïe, aoute koloba yango. La même chose au Bayebisaki Bango, na Yav. La même chose, Bayebisaki MLC. Pona nini MLC, et ça la kiangote. Pona nini MLC, bato MLC va comprendre que nous ne pouvons pas engager tout un pays. Na. Na bouzo banabino. Na bouzo banabiso. Dans le Kosovo, tu as engagé destin Mboka Mobimba.
babanga ki bayebi ke mboka na bango te bango basali yango ndenge moko raisonnement na bango papa makengo papa tongo etani raisonnement na bango ezalaka bateka bateba bateka mateba pona bango mateba ezalaki ya bango ndenge moko balobaka na biso bateka lak munkamba pona ya bango. Vous ne trouvez pas que ces gens continuent à prendre les Congolais pour des imbéciles? Et je me demande comment les Congolais bango vont continuer na bango vont continuer pour soutenir bango ba farce ba to lokuta ba to lokuta banda balobaki que ba membre IDPS bazala na parlement ya le kinaye moko chika madame chika azawapi lelo bache bango deva effet lelo mokonzi ache bango deva effet soki boza penza cohérent soki boza bato avant boza la cohérent faut boza d'abord bato soki boza bato bo bima na ba institution tondi mabino papa tongwetani osali bien ko rappeler que failu alobaka akozonga na parlement soki kanambe atikali président t'en fais pas akozonga pona azana emoto sonité non seulement azamoto sonité azam mototé akozonga pe ko lobana bino na zongi pour na ba raison mususu akopesa ba raison lokwa bato moto solo mais moto soni pona bango basi batumba yango batikala kotambola kaka nde bazotambola na motaka olobini kamususu wana ya ONU tolobaka ngo tolobaka ngo ba peuple na biso il faut ba comprendre que ONU na Congo bilan na ye eza négatif. Ozo koyoka, ba misusu ba zolo ba, ONU a lobby boy. ONU a lobby boy. Me a explique biso, ye moutou, azo ke ndo komo na tongo midi pokwa, ba fosse commune, azo ko se plaindre na ba fosse commune wana, a explique biso, nenge ni niye pa zo kunda, ba Congolais na ba fosse commune. Ya timbulu. A explique biso. Le loto komi pratiquement na 44, rien que la province de Kasaï. Kasaï occidental, tu as commis presque 44 fausses communes. ONU, tu as bimi si yango. Pona nini ye pezo kunda batu na ba fausses communes. Ma papa nangaye. So ki penza, denge na lobaka toujours, tomi lingaka. To bosana batuwana. Na lobango awa mbala mususu. Ezambo kamoko na Kivu. Na Grand Kivu. Kumo nango lweshi. Bamona. Minre moko wabenga nango lweshit. Lweshit wana lobaki yango. Mboka wana. Kongole akota kasute. Kongole akota kate. Mboka wana eza sekurite. Par. Batu ya MONUSCO, ba Népalais. Okay. Lokola, bango ba kokara masanga te, ba banda komela masanga, ba banda komela kasiki si, ba koma kobimisa ba sekre, na ba villageois, okay. Ba avion, e utaka, Hambourg, e utaka Stuttgart, e yaka, kozwa mabele, ya lwesh, na Congo. Souvenez-vous encore, il y eut un colonel ou un général habité, il y a MONUSCO, il y a ONU Kaka, à l'Obaka, non Kunda, no job. Donc, ce qui vraiment, Tolobi,
to tcha maele na biso, to tcha bwana na biso, to sungande bande ko na biso, ba boya batuwana. Batika batuwana. Ba konte na onute. Moto nyo soya ya kanali soloke, onu ya lobi, to kende dialogue. Onu ya lobi, to sala boye. Aza moto, oyu boko kiko talata na misote, paske aza bolole. Aza bolole. Onu oyo, batu nyoso, ba monike, etikale mbongolo wa pamba. Bokili mo bimba lelo, ba ebike onu eza mbongolo wa pamba. Kaka biso batu, tozo kontinu koloba, onu. Soki toza batu, to bosa na bango, soki pe, to kokite, to zala bango mabe. Baza ba loki, kom ba loki nyoso oyo baza na Kongo. Lilobananga, po nana pesa malobana mesa, na zongi lisusu, batu, oyo ba mibenga ka batu, devoir ba tiye libino na mesa, bo bima, na ba institution. Bino batu boloba ki boko bima, bo sala preuve, ke parole na bino, eza parole. So kite, lo kuta na bino, eko bima na poasa. Merci papa, natikino maloba la mesa. Merci Mingi Olobi Ango, Organisation des Nations Unies, MONUSCO, 20 ans, bilan na bango eza négatif. Baza na budget moko exponentiel, y a plus de 4 milliards de dollars par an. Moussa na bango ko loue banda ou kaminene ba voiture, ko tchaba na basi bazemi, ko longola bazemi, moussa na bango ko viole. Et si ka baza ko bomo bato ba kendarate, baza na ba konsi na boutou ba bimakate, et l'oré pe si bango pasi, ki deux membres na bango wana ba bungi, yango moni ke ko bomba sekere, to moni na video, bango mtu bazo ko kamata bante ko na biso, na ba sapato na bango, bazo ko bwaka bango, na kati ya mabulu. To loba makambo ya ONU oyo, to sala ba manifestation partout, po ONU banda baya bazaye ko boma biso. Bambo kanyo so ba peyi o ba benga ka sud-américain, ba benga na bataba ONU. Eza ba Venezuela, ba peyi wana kuna nyo so ba Chili, ba Peru, ba benga na bata ONU, puisque ba mona yike ba guerre, ba zaka nango entre bango, eza aga rosi la te, puisque zaki manipule pa ONU. ONU wana bazali bato ba kenda kuna na ba ONG wana bazali ba bras armés ya ba société multinationale. Olobi na produit wana bengo louchite. Louchite eza na kati ya village moko, na kati ya village wana ba mona kike mabele zo bimisa bilinga. Nzoko na se ya mabele wana eza na ba produit moko kaka oyo memaka ba courant, yango eza kaka kwa ba kolomboko tantalite wana eza louchite. Donc base ba américain fallait ku basa la base kuna yango ba bengana kutu ba village oya chimbulu pe ba bi poski ba kutana ki na diamant moko monene kuna ba bi il faut bazo terrain wana nyoso tu bata la so ba diamant ding wana eza kuna. Donc eza la bois rouge bois noir nyoso tu esike na esengo mingi na moyi mama na biso Bernadette azali wana mama Bena vraiment mo bundeli ya ekolo na biso yango na zolo banae na bwana na beto na bandundu maza kunwa ikereve. Sambu na inki bampangi na beto ya bandundu ke soutenir ba wande. Ya mwona lobina bante kuna biswa bandundu. Bampangi na beto ya kaemba, ya kasongodunda, ya fesh, ya ugungu, ya masimanimba, ya kenge, ya popokabaka, ya bagata, ya bulungu kikwiti diofa, ya ushwe kutu, ya munshi bolobo, ya yumbi, ya nkiri, ya ukwa mutu. Pourquoi bande kona biso na kati ya bandundu baza ko soutenir ba Rwanda na pesi yo maloba mama na biso bena mama bena bon na boni mama bena zo ka biso mama bena azo ka biso. Bon, na moni lokola mama Bena azana mwa kokoso. Mama Bena non, to continue. Donc on a le tolobi boye. Mboka na biso ezana kati ya passe. Mais passe yo eza entretenu par ba politiciens. Tala balé o ezo ko salama. Ndenge moko na biso lokobuta lobi na 12h46 Chilombo
akutana ki na mutu na bango. Moto wa bengi ye Chibala, alobi ki ye asala, asala na kulutu na ye, 37 ans, asala na papa Tshisekedi. Alobi ngay so mbomoni na kekuna, ngay nazalaki na za nome na plasi ya Badibanga. Me, ngay na alobaki na bango, batika kulutu, a ye moko a propose nga. Yango bomoni ki a propose nga. Bango boko ba yebi bien ke ba wande ba komi na souffle ya souka. Tango ya souka. Lobby, tozo solo la wa, réunion ezala ki na bango na ki nga kati. Bazala ki kuna Nyarugabo, bazala kuna Bizimakara, bazala ki kuna na batonyo sotu ou ba solo la wa bisengimana pona makambo. Ba lobby ke ba komi, il faut pas sa la forcing, ba sa la forcing po, bazombo na ba stratégie na bango eso sala ma mala moté yango balobi ke fou ba continuer ba bimisa ba trouble partout po yemo na deke a sala ba élection té yango tozo tuna ke po na nini ba congolais tozali moté mama bebo mama be na soko soko kanga salanga signe bon mama be na za kupela mais on dirait za wana té donc nazo ko continuer et déstabiliser na kuno mke ndega ndoko na ngai ya lobby lokobut ba congolais oyo bazali kuna eza ba papa na biso boboliko bazali irrécupérable to ko récupérer sous bango te po bango basi ba kamata monoko batie na kati ya cimetière oyo bazala kawana bango na ba papa na biso ba Herodia bango na balunda bulu bango nyo sototo kaka ba kombo akalakala wana ba yoka banani banani bango ba vandeli na bango maki et pa na bango attente ezala te et kozala même bana na bango ti na ba génération en génération neti biso toza na France awa ti lelo yo baluka ka badazi ti lelo yo bana basi bakataka bango mikokoli bakataka bango mikokoli bana mibali babomaka bango yango moni ke balobaka ti lelo balandaka bango soko zaki mwana baboche ah même mwana ya balma awa kutu mingi basoa ba suicide mingi bachanja ba kombo po ezalaka soni po na bango po ezalaka soni ke bazalaka kolonize na pays voisin ti lelo cicatrice silate bato babomaka ba juif na tango ya guerre ti lelo yo balukaka bango ti yo kende na Australie yo kino kobomba na kobata mawapi soki bazwi yo hein lifuta ya traître ezalaka liwa na pesio maloba nokolanga makengo merci na kopesa nga maluka maloba na ndi nokolo kobutu na bokebi nyonso alibi makambo ya solo alibi makambo ya solo me kesho mwa leza kumituna peuple congolais, vous êtes peuple yandekini. Bolingi nani aigo sabino vérité. Moi nambo kazo sabino vérité. Moso sa loko la bozo yokate. On dirait bino pe possible la occupation, possible la passe na bino. C'est possible la passe na bino. Boutiga roule là. Le nom est moutoyé pour allonger la bino quand j'ai passé wana. On appelle ça bino à venir. On se diabolise. Talandenge a ibsi classe politique. Ceux qui vous ont mis bali à solo, ceux qui vous ont mis vrai patriote, vous démissionnez. Toi, il y a la carte, mais vous vous démissionnez. Parce que vous avez dit que seul le bango, ils ont très capital. Mais puisque vous voulez battre, parce que vous voulez battre, vous pour défendre mboka wana beaucoup mana mentalité moko na mitunaka soki vraiment ya solo bozala ka bana ya Congo ba fausse commune et tondi partout bulingini na kuzaka exemple papa on aura pesa ki moto ya bimina mwasi na yo akomi makango mwasi na yo abani konyonga yo. Yo na mwasi matate kumi na ndako. Bongo yo okepa mutu wana, obenga ye, ayako bungisila bino, matate ze na ndako.
Si y a un peu de mal, on a pratiqué la motion. On a dit que ça a pas si on a vu ce que nous avons au Congo, ils sont libres américains. Bill Clinton. On va se dire que ça a été. On a construit ce qu'on a, il y a le Kouta. On a mon Loki. Contre les gens qui sont nés dans le Congo, il y a des massacres et des massacres. Mais au Congo, là-bas, dans Mboka, ok, dialogue, voilà. Faut dialogue avec la communauté internationale. Oh, on y a Tikala, en Tikala, dans Mboka. Mais on y a Zosa Lanini. Dans Miss Namino Mozomona, on y a Zosa Lanini. Peuple Téléma. Peuple Tikama. Démagogie, on a classe politique, on a papa, on a pris la minute pour le lire. Bah, Cosibino. Et ça, écoutez, bah, ça, on continue toujours, Cosibino. Bah, vu que le peuple, on a déjà un salaire, si on tire $2, bah, on met ma boucle. Non, le baka, vaut mieux beaucoup faire un salaire. Ton libéré, mboka, lobby, au moment de la vie, on a la meilleure. Mais ce qui est, on a quand même mieux, tu vois, là. On dit que au Tikaka, occupation et continue en Boka Nabiso. Conscience patriotique, c'est la binon. Parce que tant que binon, vous savez comment on est, on est au Kameri, on est au Rubero. Mais Rubero, on a dit, c'est le moteur. On a appelé ça la mitine de Oudipa Kagame. Pour moi, ça, c'est un massacre, voilà. Rubero. Malabino, malabino. Un assassin comme Rubero, vous avez tué Maboko au président de Rubero, Congolais à Wapi. Bon, là, tu as quand même des résistants à la Tangolélo. Pas comprendre. La discours patriotique n'est pas bon de l'Iguana. Attends, ma fille, Kainini, mais l'élo est du mina pour l'élo. Bisous, nous sommes dans le Congo, tout téléma. Tout ça, besoin de tout le monde, à l'école de Mboka. Bisous. Bisous, mon côté, vous êtes dans le Mboka. 20 ans et coquille. Donc, on peut se rendre sous bambou la mingité. Pour toi, boulevé la bambouté. Papa, on aurait ce qui est bien, ok. Bah, au moins, on va recourir à la fausse rébellion. On va dire, bon, on va battre pour battre l'élection. Il y a moins les hommes. Bon, Bolingi, c'est Manini. Bolingi, c'est Manini, bah, ça est la bino. Peuple congolais. Totele, madame Moko, et c'est la diaspora. Et ça va te faire la Katamboka. Totele, madame Moko. Tola qui sa bolingo ya mboka. Papa, nous les ne pas la posséder. Alors, il a dit, je suis candidat à rien. Mais je suis candidat à la libération du pays. Donc, comment on a bino, beaucoup de diabolisés, agents ensemble. Mais, ma bolingo ya bolingo ya ébité. Ce qui va goyo, nous sommes sur na poto awa. Bah, on sait qu'il bolingo la bango. Parce que moi, le coup, continue à comme un poteau, poteau comme un paradis. Parce que je servis ma vidéo, internet. Même moi, quand j'ai vu, et là, on veut un wapi. On veut tout dans la question, on veut un wapi. Motolo, on veut un wapi. Moi, comment on a eu, quand j'ai vu, pamba, pamba. On s'est analysé de mon côté. Nous tenons ça comme une vedette. Il y a quand j'ai vu, la vidéo, on a besoin de tina. Peuple congolais, le moment est venu. Nous devons nous ressaisir. Occupation, on a effet bima. Mboka Nabiso. Rwandais a la raison d'être été, il y a que ça dans Mboka Nabiso. Bino, on est posé ici, ma Rwandais. Vous voyez, ça, on a bino. Alors, je marche pas mes mots, sans l'abino. Et vous êtes terrible. Hein? Et vous êtes terrible.
Parce que tu as justice à solo dans Mboka wana. Oh, besoin de Mboka wana, balé Mboka wana, ba vendu. Cour suprême Ndoki. T'as un ébassé qui fait un djon. Jugement Mboka à la hâte. Parce que Mitindo n'est pas à Kanambi. Kanambi n'est pas là. Comment nous comme le maître absolu pour la bino par congolais besoin PCM puis voilà bon attend où yango bon one oh mon ata ne le côté montagne ne le côté buta lobi Félix Tshisekedi yango mon ana chibala mais ça concerne le peuple congolais. Il y a un lobby dans ce sur le lobby. Débat, il faisait la lancer que Tshisekedi est-il congolais ou pas? Bon, là, nous sommes sur le Merci, Mingi. Au moins, il y a un autre que nous avons dit, c'est ça, analyse. L'analyse, c'est que nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, nous avons 20 ans de colonisation. À 80 ans de colonisation, tu as un syndrome de Stockholm. Pourquoi mon Congolais a Télémi, moi n'en boka Kubewa, pourquoi mon Anit Lelo n'a tout comme mon Anazaka n'a Tense Nabango, ou Bewa Azoko Sola, ma solo, y a décentralisation, y a Sud Kivu. Parce que, à Monique, il faut accélérer enrôlement na Maniema. Et puis les journalistes à l'obi. Oui, monsieur Robert quoi, s'inquiète parce que comme il est né, il vient du Maniema, il s'inquiète parce que dans le sud Kivu, il faut faire vite pour que les gens puissent voter en âme et conscience. Nous allons installer un système démocratique. Ah! Donc, Ezo le Kanango, la télévision na Bango, RTNC Kumalango, télévision rwandaise na Congo. Donc, Robert quoi, quelqu'un que boyebi qui a un antécédent yakuna aya kalokola étudiant na mboka na Katanga leloyo bokumisa qui est vice président de la République leloyo botie ministre ya intégration na ministre ya nyoso tali ko panza mboka ko sala ba biloko nyoso tout régional tout ça. Entre-temps Matungulu akiko défilé na Tshibala Mokia na Tshibala leloyo bakangi photo moto na moto akomi koloba non ngana kenai ko kutana kutana naye puisque il faut que moi je puisse discuter avec lui donc nakenai ko tala yeka ko pona sur la masola mboka ne voyez rien délice sanga oui je m'insurge contre les gens qui ont été écrits que je suis allé voir Bruno mais Bruno c'est un frère je connaissais avant qu'il soit à la primature donc aux autres monde qui congolais ba comme ko ba tamaboma. Puisque Bazo quoi assuré par moi assurance, il y a 6 mois ou 9 mois, Bakozala sans difficulté, 9 mois pour se remplir ma boumounaban. Yango Monique Leloyo, lobby, moto, babengye, badibanga, bakanga ki a kendaki na aner, azani na aner, puisque Bazo kolobanae, et pas wapi, 15 mituka, ou y zaye ba jip na bango, et kendaki wapi. Donc wapi ba jip na bango, 15 jeep de limo. Mais il commis mawa congolais, il commis donc au Rwandais, soka au sali, le papier hygiénique, à boire qui on a toilette, dengue ba boire qui moto ba bengi général Kanyama. Oye azo koloba, ba congolais soko bobimi lobi, avant bobima lobi, bota la ba photo à bana na bino, bota la ba photo à ba basi na bino, avant bobima la balabala. Bongo siko yé le loyo. Ça fait 48 heures, téléphone n'a pas été fait, ma caméra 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 n'a pas été fait, pour yo yebi ba sekele, samba kaputo azali wapi. Katumba mwaki, ba n'a pas été AK-45 azali wapi. Ozoko mona makambo, Rwanda a bomaka, puisque epana bango kobomba, c'est rien. Bango ba lela kaka ngombe soka kufi. Po ngombe azali, yé mta pesa ka baron wanda mela ka miki na tongote wanda mela ka incision ya makila ya ngombe au moins différence ya bango na biso bango balela ka na bango te bango ko boma moto eza ngo ya wanda ko kabolo mosi na ya izo na mosi epi na poko ya ko zong selangai
bango bazana ba biloko wana te ba sentiment wana pamba pamba te yango moni bazo ko sakana biso to biso ba classa biso BMW bière woman na monnaie soko pesaka kongole biloko misato wana bière mwasi na mbongo et si le pona ya kote ki sa mama ba na nyonso yango moni différence et puis mo congolais c'est émotion ma cambodien surtout ah asali plein ah tilomba remplacer papa naye ah mais tilomba sala nini po pour remplacer papa naye ezali mbawana ko kosanga koyeba ezali wa ya ndambo noko na ngai lokobuto na pesi o malo na landio na bokebi na likambo oyo outi koloba ya Kanyama. Kanyama toyokaki mikolo eleki makambo oyo elekaki na centre de formation oyo ezalaka centre de formation ya DSP na Maluku. Lelo mpona ba se faire plaisir tokobenga bango oyo bato te mpona banyama ba se faire plaisir balobi bakangi ye mpona alingaki a sauvé Félix Tshisekedi. Et tout d'un coup, ba bonifié yé, a komi mouzo malamu, ndenge moko na likambo oyo, na makambo oyo le kaka na conférence nationale. A omoni caractère na biso wana ya mabe, ya ko blanchir, batu, du jour au lendemain, Satan, a outi mbala moko na noir, a komi pembe. C'est le même comportement de ce qu'on usait les lots. Quand on a les réseaux sociaux, on a un dengue batou bazo ko blanchir Kanyama par le simple fait que ma lobby a l'inga qui a sauvé Félix. Est-ce que Kanyama ba oyo a boma Félix a l'équipe à mon anime. Non, pour se faire plaisir. Il y a un peu de commande. Au monde, il y a un peu de papa nanga tongo etani ma sentiment. Dans le bac, mi kolonyoso. Tangu bozui et si ka ya réflexion pour changer yango, réflexion na bine komi na motema et longwe na place et zalaka na bongo. Toujours kouta na makambo ya boy. Toujours kouta na makambo ya boy. Deli se sanga oyo beti li solo. Mota li boso alo baka ke gouvernem, azana ti na kokota na gouvernement tibala te. Ake kota la tibala pona nini. Me yango ba Kongole. Boza ndenge nini. E loko nini esali ba Kongole ba koma lelo na niveau oyo ba komi. Ke ba mona ka moto. Versatile à souhait. Et, bah, naza d'accord nande konanga papa makengo. Naza tout à fait d'accord à kolobake. Tokoma bamazo. Moto asali bino, azo salabino ma bezo kosa bino, bozo ko continue kukumi saye. Boza ndenge nini. Oyebi, bande konanga, et loko moko et ça la différence ya biso ba congolais na ba peuple nyonso ya Afrique les akaka moko biso to longwe batu biso to longwe batu. To kiti na niveau mususu. Ce n'est pas parce que ba américain, ba rwandais, ba nani ba sali biso boye, c'est parce que biso moko tondimi kozala ndenge wana. Okomona moto mususu na ba réseaux sociaux azoko loba otangi po mituni obi mais oyo azoko yebake batanga kaye na batu ebele. Batanga kae na batu mususu baza ba kongolete
oyo na kotanga ye bazo ko juger ye niveau na ye lelo oyo tozoko loba na ba radio bande ko belé bazo kene na ba conférence bazo zonga boye bazo leka boye pona ko loba pona ko telemisa bana mboka mais okomona kaka mutu lundi alobaki a mardi akomi na b société mubimba versatile batumoko ba consistance exacte pe baza na sonité baza na sonité fa bomoni bino moko fail bakangie moyibia bakangie corrompu bomoni sika ayoki soni notre société est à refonder alors le cola batunyo so bakoba ba épousa na bango la loi du moindre effort yango raison oyonga na lobaka bazoko banga ba résistant ya solo bazoko lingate ba résistant ya solo basikola mboka wana pona mentalité wana ya moindre effort et kozala souté et ça kaka erreur pona tokosiko la Congo l'obito yokaki mokonzi alobaki phrase moko effectivement eza capital peto bandai ko lobango tango to abana mike makambu to lobaka yango wana esalamaka ukili salama na maloba bango mabenga kiyango kombo glisse bakanisa kiyango vocabulaire asika te kosielu muka basielu muki mena kosongo na eloko moko na bosani koloba tango bazo kokumisa Felix akendeki Addis Abeba boyebe akendeki na meme avion na nani na Nyarugabo e moto oyo yebi rola Nyarugabo na strategie ya ba Rwandais na dispositif ba Rwandais pona basala musala na bango malamu ako comprendre que mwana mobali wana aza dangereux mwana mobali wana aza néfaste mais tout kende kaka ndenge yo moko papa nanga tongo tani lobi bango ko boma Rwande ko boma moto eza tinate mwasi ya Félix nani Rwandaise ce qui Félix vraiment azo ko bundela mboka solo moi je suis prêt à ko tia loboko nanga bakata ndenge ya lobaki na lokuta na emenga na lobi ya solo que mwana mobali wana ko za survivante la façon ba Rwanda ba travailler na façon oyo ba moni miel ya Congo et que yoza na ndeko na bango ya mwasi ozana ndeko na bango ya mwasi batika yo oya koloba osi ko la Congo kuta lo kuta congolais même pour réfléchir te kaka dengue yo lobi to salaka ba analyste congolais ba salaka analyste mais to komi na bango nde sika sikoyo to komi esika to lingaki to koma il fallait to koma awa il fallait to koma awa ba ekai ekwe ya bato moto na moto ayeba tozo koloba tozo kokala mingongo papa makengo kobanga te ata bazo koyoka te bakokoma esika moko bango moko bakokonstate ke moto aza moto botala eloko moko munene oyo ekozo kolakisa ke tolongoli kibo moto na biso tozwa ville capitale Kinshasa
botala ndenge ekomi salité. Mboka ekomi kobima solo. Lokola moto a poli. Lokola eloko e poli. Pe bato bazoko vanda, bazoko lobarien, pe bazoko kukumisa le osome. Soki omoni moto akomi kovanda esika moko na salité. Alongwe moto akomi nyama. Isika kongole akomi. Eza kofinga te? Eza kofinga te? Moto andimi avanda na salité. Moto andimi bana na ye, ba koko na ye. Ba survivre. Au lieu de vivre. Moto ayebike na ba condition wana bana ne bazoko vivre, ba koko ne bazoko vivre, ba koko mpakate. Andimi na ye et continue ndenge wana. Ainsi va la vie. Elingi koloba moto wana amilongoli bo moto akomi nyama. Yangwana tozoko mona la fosse commune est belé, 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 belé. On laisse la biso mité ma passe. On laisse la biso, et puis sa biso kanda. Tout le monde a bandé kona biso moussousou. Et belé. Ma fana kwit ya bouzoba. Mazo koloba. Premier ministre Félix Aurier. Mais ba oye ba koufi. Toko le la bangote. Toko silikate. Comme on a un mot normal. Wana esika moto alongo la kakibo moto akomaka nyama. Ngai atakutu moto akomi pe alobi na ngai. Je fais une fixation sur ces vauriens où j'accepte parce que ces vauriens me nuit. Merci papa. Atikel binomalo. Merci, Olobi Ango, ce qui m'a dit qu'il y ici la salité. Et puis, il y a se complaire la salité. Wana. Et puis, il y a un peu de temps, salité, wana, y a un peu de temps, il y a fièvre bibonique. Il y a un peu de temps, malade, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a salité. Toilette, kout kolobate, bankousou. Maya komela kolobate. Ezo wuta direction na njili mbala moko na mabumu na bino. Koma ozwa fièvre tifoïde te. Kura ezalite. Dyo kakolia ezalite. Ni bino, bovandi na bino, kaka bokene neglizi yezo kozonga. Kaka bokene na bino na kwa kokomate makambaba we rason, ba miziki. Makama mboka, oh no, tusito lembi mboko yobate kangoka katoka bulambo. Yango nazolo baki, tuzana kata system ba bengi yango na Stockholm kwa. Tukomi babi, quelqu'un qui est dans une souffrance, qui ne se révolte pas, devient complice. Kongole tukoma complice, ya malheur nabiso. Puisque malheur kuvanda in ane, 2 ans, 3 ans. Mais ce qui malheur en gros, bazoko bomabino, ça fait 20 ans, vous ne réagissez pas, donc vous devenez complice. Comment baya ko salisa bino? Bino moko oza incapable ya ko zala vous prendre en charge. To koma na biso bato moko aphasique, bo vandi na bino, bozoko vanda na bino, mboto aza wande, yozoko bengaye ndeke nyakugabo. Nyakugabo, c'est lui qui est à sa tête. Ba tête pensante ya ba wande, baza 4 kaka. Baza mokondi na bango, ezala ka Rubewa. Deuxième, ezala Rukwiza, oya Simbidwane. Troisième, ezali nyakugabo. Quatrième, ezala ka Bizimakara. Bango nde mtu ba simba biloko wana ya mboka wana. Bongo siko yo ba soupe fifre, des ali kanambe ba Janette ba Zoé wana bato ba sala ka ba stratégie nyo surtout na coordination avec Rwanda
coordination avec l'équipe ya James Kabarebe, l'équipe ya Kagame, ils ont quatre têtes. Rubera, Ruguiza, Nyarugabu, Nabizimaka. Ba on mona ka bangote ba bima na ba télévision ba on mona ka ka Rubera puisque Rubera yé alo baga non il faut pas trop toucher au Tutsi parce que il y a une cohésion, nous sommes une tribu persécutée, nous subissons des pogroms, nous sommes chez nous, tout ça al congolais pa kamatango atiango na kata mutunai. Or na Congo toza na combien ba tribu? Plus de 425 tribus na ba ethnie. Bongo oyo bango kaka ethnie moko bazana plus de 300 500 généraux na ba officiers na armée ba officiers wana bangonde bazo komene kanyamu ko swano ba swani wana ezake kanyama tango mokondi ministre de défense na bango ayaki wana na ministre Amin Kabwelulu ba yeko tuna bango pona okene na kananga kuna bozwa ki mama koki bisenima na biwi tozwa ki mama koki Kanyama lobite, tozui makokite. Yango moni ba bengi yango insubordination parce que kanyama lokola zalaka na se ya grade par rapport ya bisengimana ya kokaki kolobate même soko baza ba généraux mais bisengimana za mokonzi na ye ya ko kolobate que non il fallait azila mokonzi aloba ba lobi yango insubordination ba msusu ba kosili o ka kanyama asiliki po ba komi ko attaquer Kasai lokwa yaza originaire kananga tout ça o kanyama ba kutana kina boshab lokwa pe boshab ba bengana e boshab sana alingi ba revanche donc o musu sa bi o no kanyama loba ki na sito sito lembi ba rwandeo devant bisengimana mais wana ezama kamuna bango baloba ka yoso kozulia na ndoki foza na lutu lutu mulai poso ki ndoki asilisi kolia akolia yo Obi kozwa kindoki, pona kupumbwa na butu, batu na kayo. Yango pe nzamba tika biso alobike, soko lingi uza na nzambe, yoko lingi uza na nzambe te, uza na conscience na yo. Conscience za kayo moko, koloba na motote ki nga na zandoki. Me, avant undi makindoki wana, ulobaki, yango basalaka alliance na nzambe, basalaka pact na Satan. Usine pact, poko malupemba, usine pact, poko malambongo, kuna osine pacte na Satan. Me yebake, na kati ya pacte nyo sotu, na ba ekritir amike, mike, ke, ezaka na suka. Ba wepso, soa mutuka, me, yoko zongu silanga voiture apre 49 mois, hein, 49 mois, ukufutanga 500, 500, 500, ou 800, 800, 800. Me, a la fin, voiture ezaki 20 000, yoko zongu sa 40 000. Yamo la bengo pacte, les diables se cachent dans les détails. Les diables se cachent dans les détails. Bah, tu le voiture à Kitoko, bah, ebisio, voiture en boyo, 49 mois, yo pesa ka 500, 500. Mais, yo voiture en on a valeur à 20 000, yo ouya kozongi sa 60 000. Bah, bah, les diables se cachent dans les détails. Kene otan bakuna mike mike na sekuna, ma condition. Congolais to te kimboka, Congolais to komi banyama, Congolais to lingarakate, likunya. Congolais motassa lui le côté ko kaka ayena linga kaite. O retourno linga kaite pour ani. Yo mo ko to ebite pour ani na linga kaite. Donc communiquer ezana ba manifestation ba soso ah boyena neti ya wa papa na ngai uti koloba. Président Makengo abi ah manifestation ngwanda biso to koyati. Oh manifestation ngwanda to monika la bino manifestation na bino bokamati president bino buti pancarte na e comment abiso to yati okutuna okoyate pona nini est-ce que za manifestation pona president ngwanda ou za manifestation pona kubunda pona mboka yango moneti na Belgique kuna Belgique bakuma na bango kuna place ba kolabonyo so bazala kawana bana wana babeta ka bambunda lelo basuki ba ebisu so sika okendete mais Congolais pe loko ezalaka soka salima be oya ko ya kosenga pardon ezalaka te kaka akosantete na nzela na ya mabe wana po azo kasoni po koloba ke no nazaki na bobungi nga naza vraiment politicien te nazaki na bobungi tete yango moni to lobi na temo yo tomemi e tous se méfier na MONUSCO MONUSCO ba yaki pona biso te
MONUSCO ba yaki pona ko protéger ba intérêt ya ba société ba benga kango ba multinational pona approvisionnement ya ba lochite ba approvisionnement ya colombo tantalite approvisionnement ya ba cobalt ya ba cuivre approvisionnement ya ba minerai na mboka nini yo so mona ke kote kuna 1500 camions remplis ya ba cobalt ba cuivre ezoko bima na mboka kote mususu bomoni 500 camions remplis ya ba banzete ba mabaya ya ba bois na bino ba bois rouge ba bois noir ezoko kende nzela ya Tanzanie moto ko contrôler yango te wapi kaye de charge, wapi bokataki yango wapi, banzete bokataki na zamba nini, eske bochaki banzete msusu poe repousse, jamais, ezo kende kakande ngwana, bakangi yango pekuna na zambi, balobi, tukangi yango, mokondi na bango mwana ndeke, atindi ministre, balobi balibirete, ye moko mwana ndeka bengi, president zambien, libere nga 500 wana, puisque eza ba kamnyo, eza ba business. Omona mboka nini moto aza sango tolo na sango na robe sango bakangi awa na aéroport à Paris na mal plein d'argent balobini meyo sango mbongo oh non on m'a confié cette mallette pour na kino pesa moto moi je suis un religieux na kota ka makama mbongo te babite tete lokolo za religieux on te fait confiance mais yo futa biso douane pour ba devise awa et kota ka 10 000 euros Okoko tambo la 10 000 euros la maboko. Okoko tambo la boete. Okoko tambo la mambongo e bele boete. Donc, pona ufuta douane, ufuti douane na mbongo, ufuti batax. E pi, tokamati mbongo topesi yo. Sangwa zi mbongo akena ya keko pesa plas batindaki. Donc, mboko eza parter, 5 ans. E ba salima kamona bango ba baby si biso 3 mois, 4 mois. Eza église catholique mte fe glisse kanambe par MONUSCO. Bazalaki na kati lelo tomoni MONUSCO bango wana bazo kamata bibembe bazo kamata bantoto ba nteko na biso bazo kotia ngomo libulu moko pa force commune tomoni bango balobi ke ba komi na 40 force commune e bango ya bango wana pe o bango bongo bazali kosala ba force commune donc MONUSCO pe ba boma kabiso yango to kosoko tuzaka bana mboka malamo tunga tuluba no MONUSCO bozala sous na mboka na biso te po tozo komona utilité na bino na mboka ba benga notion ya utilité na mboka ezali te banda boye 20 ans mosi bo vandi 20 ans na mboka na biso MONUSCO bayaka bana mike bo koma ba koko kuna eloko nini ya malonga bozali na mboka ezali te yango moni ke tozo conscience to bimisa bato nyonso tu libanda to se réapproprier et loko ba bengi ba frontière na biso tout se réapproprier na lo bakay loko libosa ko sala za audit ya ba société minière audit ya ba minerai penyoso tout ye ba ki fait quoi tout ye ba mbongo ezouta wa pi talaniti na matadi lelo ba tout pa se pedi ano ko to sana esengo omoni ba dibanga ba libérer ba voiture a plus de 10 ans kota na Congo ba dibanga kota lobi ba voiture a plus de 20 ans kota ko kota na Congo po ba activité zonga na na matadi popo a matadi zaki ya kukufa po na boma kuna bato bandai kulia pona ba mituka wana ya plus de 10 ans plus de 20 ans bana poto bako banda ba coopération et bon bana kutinda ba mituka na mboka activité kozonga ezali mawa na soni ezali faute na biso parce que moto azoko ndima akoma esclave na mboka ba koko na ye ezalaka peut-être 6 mois 3 mois, 4 mois, mais où il y a 20 ans, ça veut dire que Tokoma ba complice. Il y a Bousso Banabis. Donc on a Makengo, on a Pesio Maloba. Merci, Noko, Noko, Pesio Maloba. Dans le début, nous, Kébi, question de moi, Ilingay. Est-ce que Bousso ba Congolais, tu es Valérie Mbokawana? Ou tout au fond, dans Mbokawana, qui fanda qui fanda. Eh, toi, baraki, mboka la biso wana. Et ça mboka bosomi. Oye ba koko ba tika la biso. Mais okumuna makambwili kaka. Eza na diaspora. Eza na Kinshasa.
ki bolole moko nanu na mona peuple ya boyité. Ba fanatisme moko ya ezangatina. Ah ba lopaki boye. Ah ti lembo. Eh hey, ouzo le bango. Eh hey, azuka ka pouvoir na papa na ye. Eh hey. Mboko za kozika. Tata wana teksi mboko le barlande. Mais bien vous comprendre que vous comprendre mon colonie. On va vraiment minga donc ton mot étant que bana ya Congo ba jeune bana ma âge ba 30 ans mingi. Bon ba jeune wa 30 ans toi bique vous êtes ba classe pour longa te ba ni. Mais bon vous avez discours tu pour tout le monde, je suis Bino. Pour tout le monde, je suis Congolais. Pourquoi vous avez souffert dans la Katamboka Langaï? Pourquoi Nyare Gabu? Pourquoi Rouberwa? Pourquoi Kamere? Bazoué? Bayeno Binomi? Bakomine Bambongo? Na Katia Mboka Langaï? Bango Banani? Pour tout le monde, je suis Bino. Pour tout le monde, je suis Bino. Pour tout le monde, le ming ba soufinga Félix a un diplôme que a capable de ya vous la premier ministre ah les camboté bon mon moto a un moto ya mboka a un diplôme ni attend à l'université ni là on préfère que tout monde en mboka oh a ta maçon bien dans nani. Azwa dessiné en boka que mon paya. Ou est-ce que bon matin la thé? Rouberwa, la tortue à rouberwa la moutée. Rouberwa, le cerveau moteur. Azo parvenu que le bonabino, je suis fier d'être tous congolais. Bah, tous les bazar en la Congo. Nambou, et ben non, colonie. Au comment la paix? Au bengaye, moi n'amboka, rouberwa, moi n'amboka, kamere. Et peuple congolais, batubazo bon mabiso, bozukum sabango, pour la miette, conscience nabino et sa wapi. Mais c'est toujours belle la conscience nabino patriotique et sa wapi, bande konakai. Bota, n'est-ce pas, sa liwana, na Kinshasa. Mingi beaucoup na âge moko déjà c'est bon ko pose magasin autre la moté aussi sa classe comment no ko tik sa cigarette au texte sa bacate sous jeu de dame et comment il est comme moi ma casse dans Congo pour la mugina tongo autre sous na ngulia nini robeta madame au débrouiller tali pa olia quoi mes amis. Attends, mon monde, mon père, voilà, il y a un peu de raïs, ou me la raïs. Mais ah, ou me la pas, si non, ou me la. Bon, en boca, vous changez mentalité. Vous conservez le bras en moi, il y a une mentalité, c'est une Katia Congo, et ça, mentalité, ma B. Ma mitouna, sur une mentalité, on est où tu as wapi. Pour attendre au papa maréchal, hein, les aïrois, à ça réfléchir. Le nom de compte commis sanguissa, n'a pas rwandais, n'a pas papa y'a son grand dégénéni, pour tiki mboka la bino qui n'est qu'à raboyer, pour m'y disser, pour continuer à terre, mais moi, y'a bouzon par la gâte à Congo, à la bino pour la tchango. Tout le monde va arriver là, m'a pardon. Au moins, la musique, on a fait un peu de mal à la catalogue. Qu'est-ce que vous avez fait? On a fait un peu de mal à la catalogue. On a fait un peu de mal à la catalogue. T'as la mentalité comme un peuple congolais. Ils ont mal, passé. Peuple congolais, je répète. Koufandja a tout libéré Mboka, que
tous en occupation sur ma miette. Avenir est mieux à vous. Votre ami chômeur, au bout de moi, je suis au chômage. Il y a un très grand chômeur. Moi, je suis au pays au bout de ce que c'est, mais je continue. Un chômeur potentiel. Puis il y a un peu de temps au col. Il y a un grand chômeur. Bala basi ba bala raté, bala bali ba bala raté pour nani, vie zate. Vie zate. Bon, moi, la ramouté. Bon, moi, tu n'as été pendant plus de 20 ans. Bon, tu as 20 ans, on a mis ma âge à la bino. Bon, ça wapi. Un peu pour nous, bon, ça li wapi. Bon, tu as un sentiment. Bon, pas y a outi, moussika, kuna, a konja, Congo. Mais la complicité, y a ba. Mi yibi wana bazali kuna. Mi yibi wana tukuzana. Bo limbi sina bangote. Ba fesi cheke di ba olengan koi. Tous ces gens de rassemblement. Moko se le tanzi bino. Rassemblement wana zeki. Zeki loko mwa mabe. E ki dirije pa. Dirije pa bapaya. Na pa kande la kati. Bon, flingi flingi ye. Oh, à côté, à une goussana la batute, pour la nini, ce qui va en bas, basangani, yo papa, on a eu vie maradi. L'autre sugouap. Alors, il a mis sur la danse de Kana. Tour de Babel. L'autre sugouap. Bonjana, humilité à Kondima, Beren Nabino. Sugouap, comme il colo bas. Ok. Ton dimi manifestation, on a. Pour la nini, ma taille, il a réfugié à papa, on a eu Wanda. Pourquoi vous avez mon secrétaire? Vous allez bon mal. Mais moi, écoutez, écoutez, la communauté européenne. Vous m'avez dit, comment la gâte? Bah, non, bah, tambo, il n'a pas. Mais fusillé, bah, maman, bah, et ventre, bah, bana, oh, bah, j'en couffa. Bon, ma sacre, la gâte, Congo. Vous voulez qu'il y ait un côté? Qu'est-ce qu'il y a pour la plaisir, le bas? Franchement. To fini binote, to le bina bino. Bozali, nan niveau moko, je peux sa passe. Bozala, humilité, yako yoga ka moutoua, yipi makambo. Un officier supérieur à l'enseignement. A yipse ki bino, on fait pas la politique sans enseignement. Sans l'enseignement, on sait la politique. Oh, ce zo mouana. Bah, soit disant, soit ma leader. Leader, il n'y a pas la constance, le quoi, papa, on va dire, voilà. Nan! A ton bon, la moussapi. Alors, bah, on a le bagu, bonjour, tu es mal au banaye, pour le lang, pour le baga. Il se tue pendant 3 mois. Nan, le bagu. Nan, parce qu'il a preuve, Mogota, y a le camo, Mogosa, dans le Congo. Bonjour, qui est mon ami? Nan, le bagu. Au fini, tu sais qu'il y a des chèques de l'eau, au fini, Félix, il est là, l'homme est commis. Ouais, on tient à Félix, n'a pas de manaï, n'a pas de manaï, n'a pas de manaï. Bah, langage, ouana. L'eau, comment je confie à Félix? Bastien Doumba. Bastien Doumba, sans raisonnement. Bon, ça va mourir un peu quand la binoté. Alors, je préfère Boutika Makele, Boutika, bah, véritable résistant. Va continuer l'itoyo qui va libérer Mboka. Merci Mingi. Yango moni tozoko bunda contre ba émotion. Biso tozoko établir ba fait. Yango moni kuluto no ngwanda alobaka ba fait. Soki le kamboye ye a sarakate keo a réagir à chaud. Ba sarakana no analyse ba talaka le kambo utwa pi et puis le kambo yo ebimi yo eko bénéficier na nani. Ozo komona neti na bamboka neti ya France ba réseau ezali ba renseignement na bango ezali mais des fois ba yebi ke moto atie bombe na Champs-Élysées ou moto abeti masasi na ba police ba yeba ki ye mais ba mona ki ba kanisa ki ke a changer ma kanisa a tiki na mwa muke mais tozalaka na ye mais ndenge nini lelo auti ko beta batu masasi ndenge nini lelo auti ko sala bo yango moni ke kozala na renseignement eza malamu. Mais renseignement, ils allaient que ça la tension que motolobi ma kamamabe pona yo
yomba la moko zi ango, osali ba recoupmente, o noko tonga tani afinga ki, o noko tanga asala ki boye, o lo ba, oh, asali yango boye, ndenge nini se, pourquoi asali boye, zela nan luka, nga moko nan zwa ba fe, nan mona e, nan mona ango, e bon si mana jije. Congolais, émotion, ah, ah, Mukwege, ah, docteur Mukwege, ah, docteur. Après, Toyoka Mukwege ango, a kotimaye. Le lo yo ba outi ko boma, na kivu, ba bomi adjoint na Mukwege. Aza docteur moko yem tazali chirurgien obstétricien. Docteur wana wa repara ka vuma ndi ma omo alwaka. Asa ma kamyo sa chirurgie pour na bana basi. Aza ka yem moko kuna na kivu wana. Wa aza yko s'okipe ba outi ko boma e lelo. Na ba wande. Puisque bazo ko lingate ki ba intellectuel bazaraka. Bazo ko lingate ki yoko la ba docteur ndeng wana bazaraka. Le roi Mukwege Gaza bien protégé siko par Nations Unies, ba misusu ba tikali wana ba ngumu twa ku ko mabango. Yango tolobi tango yokulu to nongwa na lobi na bango ke ba la kisaki kongolité na bango ba bima na parlement. Soki ba bima na parlement te donc c'est pas la peine ba lo ba susu makamamboka. Puisque makamamboka ezali sikoyo ba moko ba yebike mboka ezana maboko ya ba Rwanda. Geste ya Kanyama akende akende te ba longola ete biso tozali kuna te boso tonae yango mtememie isika komi wana yango ke ba kongole mususu ba tikali na sima bazwa mayele mboka ezana maboko ya ba Rwanda. Soki yo moko lobi ke mboka na yo ezana maboko ba Rwanda, wana eza début ya ko reconnaître ba faiblesse, ezali début ya ko luka solution pour bimisa mboka na mopai, na bapai. Mboka na biso tokomi na 21e siècle, jamais tokomi kondima tozala ba sous-homme, tokomi kondima tozala ba kolon na biso, bazala ba kagame, bazala ba rubewa, rugwiza. Nyarugabo, mboka mobimba, ba policier, tous en a plus de 400 ko, ba benga, ba officier, na armée, na biso, ba sa ba Rwanda. Biso to salaka be mission kala na 95, na ebite na mama Moseka, tango, ba soaka ba soda na biso, ba lubaki, men ba zaki na ba 45 ka ba msusu, ba chaki bango d'office, ba lubaki na bango d'office, ba kene na retraite. Biso to salaka emission to bi tete et loko eza malamu te plus de 200 soldats ba kinsa yi mon na retraite tango ba koma ki ko balisa ba soldats ke yo mama Olive akomi ko financer mabala ya ba soldats ba congolais ba soldats na ba policiers ba bali na matadi ba lali na kini ba bala na Kiv ba zo ko balisa bango de force na ba rwandaise ko balisa bango na ba rwandais ba si na ba rwandais ba msusu na ba rwandaise. Tango ba komi ko sala ba déplacement à population kuna na Minyembwe lelo to komi na Minyembwe esika oyo Robert Oazo ko kende po asala ba enrôlement na ye eza na Minyembwe lelo to moni ya na ye Raphaël Robert a komi soki ba vota ki ye chef coutumier yo so mona na mboka nini ba vote moto chef coutumier. Et ça, quand on a un peu de chef coutumier, ou quand on a un maquila de génération en génération, on a un peu de temps. Les Rwandais ont un système qui est sous support, qui est sous le support tous les jours. Tant que les gens sont en train de se faire, qui sont en train de se faire, les Rwandais ont une stratégie. Ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont en auditeur militaire, ils sont en train de se faire. Azala mopaya. Bon, mon akaepe que général Jean Bivegette, auditeur général de l'armée, au magistrat militaire, général Massoumzo, commandant adjoint 10e région militaire à Bukavu, général Malik Kijege, inspecteur de l'armée, Fardese Kinshasa, général Obed Ribazira, Yewana Mutasimbi, région militaire Nakananga, Nakasa Occidental, Oazo Kubomabato. Région militaire, 5e commandant région militaire, Yewan, Obed de Rui Bazir, général Mustafa Mukiza, Yem Tassimbi, base au Yakitona, général Jérôme Ngawavu, Yem Tassimbi, Fardese na Kinshasa, colonel Kamanzi François, na colonel Mounia Rogero, Françoise, Yem Tassimbi, police,
na Nord Kivu. Na ba msusu wana, colonel Noron Rimbere, bangonde basimbi état-major général ya FARDC. Comment bana mboka, yo kanisi batu wana ndenge ba vandi wana, bazaraka na Zamba, na Rwanda, bakomi ba généraux na Congo, basombi mapangu, bakomi kovanda na Gombe, bakomi kovanda na Mbinza, yo kanisi bako kende, bako zongwa kaka ndenge wana, sobo bimisi bako na makasite. Congo izali lokola biso tuza ba propriétaire ndako, ke uchaki batu baya kofuti na ndako, ke batongo balingi kobimate. Basala kani, babenga ka police, abimisa bango, obino mo boko ya na makasi, boko bimisa bango na makasi. Ba Rwande baza wana, ba ebi ke Kongole, mwana ndeke soko ya ba lobi ke, chilo mba lobi, akumi ko menase, oui, si Kabila sans tête n'est pas choisir le premier ministre par rapport à nos accords, donc moi, je serai premier ministre, moi, je vais essayer de faire sortir les gens. Mais est-ce que tu n'as pas commis qu'on soit congolais, le coup là-bas, n'a mis ça, que lui, hein, ce qui va tirer premier ministre, c'était à Kobimisa, pas congolais, Babi Malibande. Mais où tu commis là, tu commis wapi? Est-ce que Mboka n'a mis ces arts royaumes? Est-ce que tu m'as dit que papa Nazaki docteur, ce papa Koufi, il y a un salaire qui est médecin, il y a un docteur arabe. Pour ce que j'ai dit, il y a un bosoto, il y a un bosoni, il y a un tokomi, il y a un bosoni, il y a un bosoni, il y a un sali plein. Le coup de papa Naye, il y a un sali plein. Tu plein en ligne, il y a un sali. Est-ce que ce qui papa n'a pas été docteur en droit, il est il en beaucoup d'écoles, assis sa baccalauréat, donc il n'est pas commis docteur en droit? Mboke za na katia bapaya. Na katia mabuka bapaya. Biso toko sala nyoso, toko bimisa, toko kamata ba mama na biso, toko kamata ba ndeko na yusa mibali, to sala makasi, to benga na ba Rwande, to kuma kubunda na bango, kora kora, to yoka pe pa na bango ke bako malape na ba matanga. Biso bakoma kokunda biso li bulu moko. Bakoma ko viole biso na ba bebe, ko viole ba mama na biso devant papa, devant mama, ko viole se même mwana mobali na mama na ye. Yango moni ke makambo yo kuluto no wengwa na ebisi ba on politiki ke boya na mboka to bunda. Bo bima na ba institution, puisque ba institution no sutu ezana ngo kadike. Banda le 19 décembre, assemblée exalité, sénat exalité, présidence exalité, ba gouvernorat nyo soutou et sekouya, bo bimakuna. Po, so ki tou libere mboka, bino, boko zara sousou, na chance te po, ki mawa o touzaka kantrebiso ba kongole, moto loko la atundu, atundu a outi ko lo balelo ke, non, pour nous apaiser la situation, il faut qu'on laisse le président de la République 5 ans. Comme ça, nous allons réorganiser pour que les élections soient calmes et tout ça. Parce que nous avons une crise politique. Il faut d'abord essayer de résoudre cette crise politique. Au moins, il y a un peu de temps. Motokola Tundu, Lokola Nkemalilo, Motokola Mokolo Mpombo, Bambon, Mounyon, Soba Salakana Kulutu, Papa Mobutu. Bakamati intelligence wana bapesi ba Rwanda. Yo kanisi bato wana soki lelo tokangoli mboka tokolimbisa bango. Tokolimbisa bango te. Nde tango yango yo bazoko yopisa bango bozonga na molongo, moto akogangela bine ezali te, boya kolakisa biso ke boye pona kobundela mboka na biso. Yango moni esika tokomi, esika ezoko sala biso pasi na motema, esika ezoko pesa biso mawa. Yango yo, tokomi ke ba polisyon, ba komi a ou, ndenge mama mose kaloba ka ou, bazo kukene na ba boutou, ba msusu na 1h di matin, 2h di matin, azu yu vatu wana ketch, a bomba niyal, a kameti, a tche, alati ekipi, ale, a bomba niyal na boutou wana ki mkuta na tibala, tchanga ministre, tchanga ministre. Ba minako ba komi koloba non, 54 ministre, sa sifi pa, nou volon sa soa 66 ministre, budget zalite. Bidye koma li chombe, bidye koma demokuse, bidye zaka 9 milyar, matata ponyo akomi si bidye 4 milyar. Lelo ministre ekonomi, ya badi bangalobi ke, mem 3 milyar izan angote.
budget zate eloko nini bino bozo kuwele la boko ma ba ministre eloko nini bozo kuwele la boko ma bozo kaka eloko wana boyibi bien ke ba rwandais mutu bazanga mbongo budget nyoso tu mbongo ezalaka pa kanambe yango moni kanambe azo kosakana na biso eza faute na biso puisque a force ya kozala bowumbu na mboka na biso ça veut dire que biso mutu zo pesa ba rwandais makasi yango to banda oboma na pe entre biso totika makambo ya mawa totika te tozela toza bana mboka moko te noko moto zala na mawa mawa ezali te po rwandais aza na mawa na yo te ba rwandais baza koboma biso mikolo nyonso tala 40 fausses communes oyo bakutani nango na kananga na chimbulu 40 fausses communes oyo bakutani nango na chikapa bato mosusu bato oyo ba batauni bazo kokamata bazo kobwaka na mabulu bazana basapato na bango bazana bilamba na bango babomaki bango peut-être babomaki ye azalaki kaka azwaki pota akweyaki mwaya koki me ezali te bake kokunda ye mobesu aza nanu na nzoto me na modimo bakotisi yo na libulu babwake lozelo kuna pe usitufe okeyi kaka kokende mbeka ntengo wana yango omoni soki tosali makasi te mpona kolibere mboka na biso tozlela te tolo baka kato komi na biso bakomplice tobotama bajoba tokokufa bajoba tokotikala bajoba nokolanga makengo napesi yo 5 minutes merci merci noko nakopesanga 5 minutes eyosala motema mpasi bino bakongole oyo bozobenga ipolitika na megarant des institutions bomitunaka te ye garant des institutions epui babafosi komine ebele na kati ya mboka yo soi disant président mobimba bazoko boma peuple na yo lobaka eloko te esi bamosusu bazoloba aye aza na bitida koloba te bino boyebaka ye alobaka te parce ali complice c'est lui qui consacre tous ces massacres na plan na bango ya kokitisa nombre ya bakongole pour les Rwandais, la Sud Kivu kuna, basse autodétermination. C'est bango. Tant que mboka wane zeli mboka na biso, to sombongo pa ya mutute, nzamba pesa biso, bakoko na biso, batikili biso, bakoko na bakoko, to zo kontine, biso bito otike la bana. Bako zomboka wana te. Eko suki la bango mabe. Résistance pour le Sukulambo Kawana. Alors, bino soi-disant casse politique, vous le Kimbele, papa honoré. Bonjour, on le col à l'île s'est quitté. Faut y avoir qu'au temps la signe de temps. Faut comme il a mon mani, le coup de temps la bino pendant 20 ans et coquille. Alors, ce qui est bolingo bon au maté. Je répète encore, ça, ma bino. Il y a ma voiture. Au moins, on est à Katara Samuel de ma toi, il va au Katé Mouké, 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 Mouké. T'as au Kata Bino Ndengouana. T'as au Lyon, tu sais, mais c'est la tête. T'as au Kata Bino Bino, t'as au Bino Bino, t'as au Bino Moko. Pour moi, il va qu'il passe pour ça qu'il va m'en dégoûter. Il va boire à mon enfance comme il. Peuple congolais, debout. Debout na discours patriotique papa on dure ngwanda ata ba ekoyep sabino ba diabolisé té c'est le seul ngonga ya lelo oyo ozali constant ozali na mouri ya mboka ozali wa vérité pour l'officier supérieur d'enseignement nani sous botan autant ra ba docteur ba docteur ya na kuzuma ra ba docteur ba docteur parce la ranine na boyi te kotanga eza malamu mais faut tie bomutu na ye na kotanga ngo so ozwi diplôme ozwi diplôme osala diplôme abiye lotangi babouquin babouquin bloqué bloqué otangi babouquin me bomutu na ezala wapi intelligence peke na pe na bomutu bokapi mboka boyi soi disant badocteur. D'ailleurs, tu peux pas se lancer.
Donc, parce que là, on peut dire que l'amour patriotique, hein? Pour la tine dans la binité. Pour la Mbokawana. Il y a un peuple congolais qui a reçu ça. Vous êtes là, derrière le discours patriotique à Papa Nguanda. Il y a un de Bosomi. Il y a un de Lobiko. Beaucoup de femmes là, bon dit ma corruption, pour te libérer Mbokalobi, pour vivre malam. La zone sur le malo. Merci Mingi, toko libere mboka lobi, toko zongi sanyoso. Meko libere mboka lobi, eko zala na komba ya ko sokola mentalite ya Kongole, komba ya ko tia Kongole, nanzela ya ko zala patriote, ezala ko la tango ya papa nabiso pe kasavubu, asala ka eloko moko ezala ka, akendaka voyage na Belgique, kozonga zonga ka voyage, mbongo etikalaki, azongisaki yango na kesi ya leta. Awa, papa ya mboko yonga na vandi na France de Gaulle, tango akomaki na Élysée, ezala kosomba babiloko ya basani, ko, basavon ya basani, basigarete na ye, makambo nyonso tout na ye, na mwasi na ye, jamais, azaki kobimisa mbongo na ye, jamais azwaka mbongo ya leta. Yango azalaka ikono babengaka General de Gaulle po ye azaki kobundela mboka ayaki mpona moyibi te. Sikoyo na Congo na biso ekoma société oyo ezokopesa bato misala ekoma kaka leta congolais dont le PDG aza Hippolyte Kanambe. Oyo aza kobimisa tous les jours 1500 camions baza koyiba ya miyibi, baza koyiba ba minere, baso kenaona kasumbalesa, akamati douane na biso, akeko tchango na Zambi, Kongole ata moko alobite, makambo apa na ma papers, ba force commune ya maluku, makambo nyoso tuana ezo koleka kakambeka. Kongo na biso, oyo zamba, bakati banzete zamba, bakamati mikolo nyoso 500 camions ndenge noko na lokobuto alobi 500 camions bakoti batiango na kati ya ba ya bakamion doko bakati combien de nzete po ba camion wana etonda bakamata ba bois rouge wana ekende na Chine basi ba negosia kiango 500 camions oyo bakangi na mboka oyo na Zambie. Balobi ba camion mususu ezoko ya eza susu 500 camion ezoko ya na sima. Donc zamba nyonso tu na ba biboele na ba biloko nyonso tu bakati yango bazome mango na Zambi. Na miso ya ba Kongole baza kobunda pona poste ya ministre, pona poste ya sous-ministre, pona poste ya secrétaire na Kinshasa. Moto lokola José Makila bachaki ya lobaki ya koma gouverneur ya Sidou Bangui. Pour ba kat ya zaka gouverneur Équateur le lo Équateur comme miné comme Équateur Équateur sud du Bangui sokuni nwana ba nord du Bangui tout ça là ba kati kati Équateur ango yé azoko ndima na yé akekuna akosi bato ngana zaka gouverneur na zongi gouverneur avant di wana même un mois té ba tié na gouvernement Sami Banga akeko démissionner kozala gouverneur ya sud du Bangui puisque isa malamu ti a préféré za ministre ya transport na Kinshasa. Sikoyo, basi bakati bango mokolo tonga, botoli tonga, bakati bango ministère à transport wana. Lelo ya komi balobie azo tika de susu ata une seconde te na Tshibala. Akangami na ye, puisque azana posa ye perza la susu ministre. Moto wana ya korompu lokola José Makila kosalani. Kongo ekoma ekunde, Kongo ekoma bilanga, Kongo ekoma okoti. Oyo alingi akota ya ofele, Kongo ekoma oye na mandoki obomi bato, Kongo ekoma ba Libanais, ba Indien, baza kosakana na bato, ba Libanais, ba Indien, baza kobeta koboma ba Kongolais, kuna baza protégé par ba généraux wana, ba tango fort, ba généraux wana, o baza korompu kuna, o baza laka na zamba, bayaka na babota mbula, bayaka na babota ba jardinier, lelo bakomi kodondwa, lelo bakomi kodondwa na mboka na biso. Yango tozana esengo, tozana General de Gaulle na biso, kuluto no Nguanda. Alobi, biso tokomi neti, noko nanga makengo alobi,
tokoma ba génération sacrifié ata ba étude totangi na poto ata misala to yebi tozo salela kaka mindele po na mboka na yo moko sokolo bi memo ki ne ko sala société sokoza na mboka corruption te lobby kaka omona général moko ko ya rwante akoya ya ko kanga société na yo ube ba ko salela yo bisala sala ba ko tchela o poison nazayi na camarade na ngaye a pima pe docteur na chimie ake na Congo po ki ne ko sala un mois deux mois après poison iwana akufa pour la jalousie pour na kimote mama be pour na moto mususu ke kuna yo kumi mo kondina ya sepele na ete doko yo po ibino terrain te ko pesa batonyo son bote ko za la malamu na bato okozwa vert moko bo vert wana ntoka ndisa na poison yango ba biso ba mususu wa benga ka zombie zombie oya ajokaka association les amis de Kabangi Kabila Kabangi ajokaka batelier poison sikoyo azakuna na sokuna mamaye mosoko wapi bazolo kaba évacuer kaka entre bango na bango kuna zui poison wana na banza nkute yae puisque zombie wana zoba msusu yewa yango moni to sala makasi to sala sima kuluto no ngwanda po to libérer mboka na biso mboka eza ya bakoko na biso mboka bakoko batikela ka biso tala kuluto na biso Tshisekedi molimo na eti lelo na ne permite yemi koloba ke biso toza mileki nzela memboka ekotikala melinga yo za moleki nzela osala mo action moko akitoko pona mboka na yo wana mboka ekokanisa yo tala batu kwa balumumba bakufa na 36 ans mais ti lelo yo kombo na ye ti na Russie ti na mokili mobimba meme amindelo olubi lumumba ayebi Che Guevara baby po basala babiloko oyo ke mwana mopale salaka batekisi mboka te basengi mboka te Lumumba lobaki bato bakotekanga eza kaka bandeko na ngai bango bakotekanga na babelge babelge wana bango kaka mtu azoko boma biso babelge wana oyo basalaka Jeanval motasalaka Jeanval comme na Jean Yann wana zali camarade ya Katumbi pe camarade ya Kanambi koma moto azali banque Lambert ou tout par banque Lambert yango vivaka na ba diamant na biso vivaka na kilomoto donc tout monde ba banque ils amenent sur na Belgique mboka wana Anvers ba tongango na ba minerai ya Congo tout ça la makasi tout ça sima kuluto no ngwanda mboka ya bakoko na biso merci mingi na président Makengo lelo émission zaki kitoko mingi. Merci mingi na président na biso Lokobutu na intelligence na ye ndenga ye ko éclairer biso na masolo a Chilombo ou Chilombo kutani na Tshibala na 12h47 après biso heure précise donc bango nyonso tout bakende na bango na ba Rwanda botika ba Rwanda tozong si sous message ya kuluto no ngwana botika ba Rwanda entre bango botala bango bokendo ko pesa bango ba maite bokomi ba porteur d'eau ya ba Rwanda mboka eza ya ba koko na biso to sala makasi to libere mboka nzambe apambola biso mboka eza ya ba koko lobby bocha matoi vendredi le samedi ezali émission ya mama moseka oyo asala ka analyse na komi tunaka moto moindo utande wapi ba koko na biso bango banani Yezu mwana nzambe se mondele ba santu nyoso mondele soki zabolo foto moto moinde injustice e uta wapi nzembo wana imemaka verkise na prison na komitunaka nzambe toki zaka vraiment inspiration moko azwaka ya kitoko pona mboka malgré que verkise pe mtaboma mboka na culture mboka me et loko wana tika même ata kufi ya kufi te to kona ko kanisa nzembo wana na komitunaka et pe sara biso chair de poule mokolo ya dimanche émission ya mama na biso bena vraiment mama bena lio na ebite loko nini ezosala kokoso esalaki mais dimanche bokozala na mama na biso Pierrette na mama na biso Geneviève bolukela biso pe mama Antoinette mokolo ya lundi nde tokutani na mama na biso lisusu Mose Kalimbaya la dame de fer tozala na bamama oyo ya boye ata mibale mbele mboka ekenda te tala mboka ndenge ekomi mboka solo Kinshasa solo tanko bamama moseka bazalaka limete ezalaka zone industrielle
limité zalaka bato bakini bazalaki koneluka musala kuna limité mwana ntuke soko zui kende na limité koluka musala na limité parce que na limité zaka na mwa ba industrie mikie mikie zo pesa bato misala lelo limité ango ndenge moko kaka na bumbu ndenge moko na makala ndenge moko na silimbao ekoma bazone lokola na makala ekoma enclavé bazana na makala me bakomi komela mai ya bapui atimuli mobulu bake kozwa mai kuna bakamati singa bate bate na naso na kantini bake kuluka mai na siku na ti ba matisi mai wana po mai bamela ezali soni na mawa kene na makala kene na bumbu kene na selimbao kene na kitokimosi omo na pasi ya bakongolais ba érosion ekoti partout ba érosion ekoti partout circulation ba wewa wana ba wewa ba accident ba wewa ba kibaza ko kufa ba wewa oyo unoso utaki soki kasai ye ko komi na biso ba wewa ngai soko na komi na kisasa na komata wewa te puisque na za ko banga moto na sima kuna na ebite nzambe ya bati la biso wana lundi eza mokolo ya mama moseka mardi botema matoi mercredi komanda lwa boshi na zozela yo mikolo tuzo kayote makamuza ya konginta biso toba kitoko lembate ata maladi ata boye soki kaka na zana mwa souffle funa loba pona mboka na ngai meme soki na kufi lelo baninga na ngai tosaka na bango tosolola na bango akoloba ah noko wana na yebaki ye ata na mona ye nanu te me na banai koyoka mongongo na ye na kati ya radio apundelaki mboka obati nyonso tu baza te ke baleka kaka balakisa bilongi na bango te biso tozo pundela mboka donc mokolo ya mercredi lwaboshi epi jeudi bokuta lisusu na nga na ndoko na ngai epi sa ndoko na nga makengo na nga moko noko tongo etani tokozala susu wana mpo tosolola balobaki na biso soki bakangi yo loba soki bakangi yo te loba kasi loba bakanga yo te loba mpona mboka na yo mboka eza lokola mama bazalaka na ye kaka moko bapapa bakoki kozala ebele me mwana abosanaka te libele kaka ya mama na ye nzambe abatela biso etumba tozo kobunda eza tolingi tosala bato mabe te me tozo kobunda mpona kose réapproprie mboka ya bakoko na biso nzambe azala na biso balobaka na mboka na biso tokomi na sombele suka bisanga bolobo na biso suka mingwele maluku na biso ezali porte ya Kinshasa botikala malamu merci mingi na ndoko langa makengo merci mingi na mama na biso bena malheureusement toki ete merci mingi na ndoko langa lokoboto nzambe azala na biso nzambe apesa biso souffle tolo ba lisusu makama mboka merci de tokutani mbala ya sima. Ndeko na ngai mingi tokanisaka eke bilembo ngo asuka yesu alobaki ezaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi surtout na kati ya lingomba aleluya tokomi na ntango na suka bandeko kozonga na yesu masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na yesu bisengo na bisengo kuna na lola tokomi na ntango na suka baninga maloba yesu alobaka ekokisami mawa na baoyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi mpe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo Neko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepa na bajure toza sosola tango oyo Satana yebi ekosonga na Yesu
biso esi ekoki akomi kosala nyonso mpo abengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na ser elobi na georgette wana oyebi kutu misael wana osalaka kofinga yo nakamwe mingi ndenge ya bandimi ya lelo pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati minigi mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanani balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumue wana balobi oye na mateya ya condamnation otei mondimi tikaki ndoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akini eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona ser akomi ne kobi na ndumbu sosola ntango oyo sosola ntango oyo sosola ntango tozali sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpelelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini yozwa nyonso ya mokili kobungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tv otuni ye bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde bagrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosui alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te na mateya na yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife elamba na yesu ee kolata bamaza tomo ezali nango nde mapamboli toboyi te kasi liboso nde baame tokanya bango nde baza na litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya baye kotala yo osomi masanga ya milangwa na makaze na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola bazemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpo na kolongola bazemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka bazemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soki otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrancais na bafrancais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebala bajour toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata so
soki yeso azongi pele lote yeba eteli wapezali soki lelo yo kufina masumu oko kende wapi moninga lito manini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo. Bafana ya mangomba mama te alelo mingi ekoma kaka ya bambwakela polemike na evangile kozala fanatike ya mutu te ezala fanatike ya yesu kozala fanatike ya lingomba te ezala nde fanatike ya yesu masia ata koya na losambo mingi ekoma lokola ya konkerense basusu bakoma koya na losambo kolakisa babilamba basali na nzambe mingi bakoma kowela kaka intere na bango aliaalaka atambola na mituka asala malamu baoyo bazali kosala na bango kaka bapromese na bamalendisi fromwe na mosala ya nzambe frɛ towela mbongo te frɛ nzambe akopambola biso kaka ndeko na ngai atako tojosongola eserviteur de moïse kaka boye pasi yesu alandaki intere na ye moko te baninga kutu amikomisaki mobola mpo ete biso nyonso topambolama tozala motema boboto pasta carlos sosola ntango oyo mama teresa sosola ntango tozali mon général soni sosola ntango oyo sosola yedoneata sosola